Basœurs oyo nyonso baosilikasilika lelo na batonton. Hier nga nazala kosoka na bango te. Hier na kosoka na bango, basi oye mission te. Bango tomonana, baCharlie, baVirginie, baKiller, tozalaki na bango. Nga azalaki na bango. Yango nalobaka ke bato ebele basala makambo, baleka par nga. Naoloba bibi, baosala baémission, baobimisa kanda, me bayebi naza mpe na bamessage, tosola na bango na telefone nanga. Et puis bazala sikoyo, baa na choix te, bakenda kose plaindre partout. Bamission mpe tosoutenir, ata tomingi bango, bayambaka biso te. Petit na biso bakali, émission liboso ayamba moto ezanga aosala ba Julia de Lizambo, bapesa me mbongo mpo apesanga bayambaka. Mais lelo bapeti bango bagrand prêtre, bamofinga bato. Po moto ka sœur nanga Virginie, oza mwasi, obima na bamusicien trop, doza mwasi ya bamusicien, okosilikelaka bamusicien te. C'est-à-dire oyebi bamusicien baloka bamibali na yo. Ya ofanda kaka Équateur na coin awa, na otanga komba journée te, na obeta bete na balabala. Mais bameilleur fan baza bato mpena, il faut baconsommer oyo bayaka kaka te. Soki motu moko alobi, bango bayofingela bato. Album oyo Mombaya eza album oyo bato nao bazwa te. Yango moni ememi particularité mpe makasi na tourne touti. En tout cas, si beaucoup des artistes babose boye, chaque fois tozala na baalbum ya danger na Congo. Tantôt, ça nous parle de B52 contre un chroniqueur, je sais pas moi ce qui, Mutu moko a porté parole. De l'autre côté, ça parle d'une chroniqueuse avec Fally en Côte d'Ivoire. Comment faire pour, s'il faudrait, batoto mitu na ba question ya libanda, pour éviter ce genre de choses na image ya Fally? E ngai nayebi ke bato baza la base ya makambo to ya mpe ka baartiste congolais. Oui, to balobaka oyo oza moto aFally, mais namona nono video moko te to émission moko te na acharnement na musicien moko boye. Ovanda na clique mpo bosoutenir artiste, artiste azo akeka liboso te. Mais ah, naza na bato nyonso oyo balobaka, bafingela nga bato, mais nde na avance kaka te, parce que baba vrai te. Koyeba mosala esalaka elengi. Bondimela ngai, esengeli koyeba ke na occasion ya 4e édition Trophée Mwasi ya Talo, organisé par ONGD SD Magistral, esika wapi la journaliste, influenceuse mpe femme entrepreneur congolaise Sara Tola azwaki bongo diplôme d'excellence. Kasi botuna nga, ezalaki mpo na nini? Mpo na baémission ya kitoko oyo asalaka na korespecter déontologie mpe éthique kaka ndenge ezalaka, notamment émission Histoire Vraie mpe lisusu émission Parlons du Business. Kasi ntango azwaki trophée oyo, Sara Tola adédiaki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo na média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo baremettre nga bamérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tozalaka mpe na côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki kosunga yo lobi to ekoki kofaire représenter yo quelque part, ovanda na bagrande personne, avec les grandes dames nde navanda ye lelo. Bokanisi esili te te. Lokola azalaka na fondation ezali koporter nkombo na ye, Sara Tola, mokolo ya dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo kofêter Noël na baorphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat Amema, situé na quartier 7 na commune ya Njili, esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Sara Tola abinaki, aliaki mpe apasaki bamoma ya kitoko elongo na bana oyo baparent na bango batika mokili ya se, kasi moto akopesa bango affection azalaka te. Basepeli kofêter na mama, ambiance ezalaki ya kosakana te. Kasi bobosana te ke année passée Sara Tola elongo na fondation na ye mobimba babimisaka bongo quelques mama na bahôpitaux nyonso wana, na souci kaka ya kosunga mpe kosalisa. Sara Tola, walai, ndimelanga ke oza ya Nzambe. Mapamboli na nzela na yo. Basi ya boye nde Kongo eza nango mposa mpo na développement eke yo oui. Compte 40. Compte 40 ezali titre ya nzembo oyo artiste musicien Diego Milito awuti kobimisa. Kasi kokamwa, ayembi yango na Sara Tola oyo nanu ayemba te. Yoka eloko oyo. Arc-en-ciel lelo ebimi mpo ekanga mvula, elembo nini? Na ngai otie na motema Chiswaka Patrick, nazolela tous les jours. Papa, Papa Samuel ya maman Madolelo na Germanie. Tala, bokonsome déjà Compte 40 mpo eza déjà disponible na marché de disque mpe na baplateforme nyonso. Boyoka mpo eza na bakunga danger, eza na clip ya qualité, mosala esalemi kitoko. Ah, Diego Milito, bayembaka nde boye mpo olakisi expérience ndenge oyembisi Sara Tola oyo nanu atikala koyemba te, mais abimisi son ya qualité mpe respecte banote vocale kaka ndenge ezalaka. Eke yo, oui. Compte 40, client na ngai se yo, fournisseur quarantaine na ngai se yo, les clous et les marteaux, chapelet na bamupe, chrétien repenti, confession gina se bolingo aroye amatu Patrick Chiswaka. Sarah Tola TV, la chaîne qui assure, qui assure. Aimables téléspectateurs, très chers internautes, bonjour et bienvenue aux Nouvelles Meilleures, toi, en janvier. Beaucoup de bonheur à tous et à chacun. Un très grand plaisir et l'honneur de vous retrouver encore aujourd'hui. J'ose croire que vous vous portez bien. Cette émission est réalisée par Glody Messa, assistée par Malex Moadi. Beaucoup de bonheur à tous et à chacun. Nous avons un très grand plaisir aujourd'hui de recevoir à nouveau pour vous messieurs les mondialistes et Ambassi Bourgeois. Il est avec nous. Ils sont à Kinshasa après un long voyage composé de plusieurs pays. Ils ont fait presque toute l'Afrique dans le cadre de leur tournée, comme ça a toujours été le cas. Point de chute à Mopanza, ba Cameroun, Côte d'Ivoire, bisiko ba pona ko fêter ba fête na bango, na ba musique, na moment ya accompagnement toujours gaieté. Et ils sont à Kinshasa. Quoi de plus normal que tozonga po tomeka ko revisiter ces cas été ces voyages, mais aussi parler de l'album Formule 7 déjà disponible sur toutes plateformes de téléchargement légal, mais aussi na ba site et streaming visible. Je crois, lelo yo, on a retrouvé l'intervention d'Ambassi dans cet album, on va également en parler, mais aussi il y a tout un tas de choses autour de cet album, autour de cet artiste, et qu'on permettre biso de passer ces moments ensemble. Nous dédions en tout cas chaleureusement cette émission à Merci pour la première dame de Lausanne, P C L Biso Mbote na Gobelisha, grand prêtre, et pourquoi pas notre jeune frère Ridjanzi Louawa, un enfant pas comme les autres, dire comme ça bien des bonnes choses à Ali et Salo, leader, il est également parmi bato baozwa ba dédicace spécialement dans l'émission ya lelo. Si la réalisation partage les mêmes langages que nous, je m'en vais comme ça dire bonjour et bon retour au pays, Ambassi. Ouais, bonjour et bonne année les pharaons Thierry Mombaya, l'excellent quoi, donc l'excellent Thierry Mombaya. Bonne santé. Bon, bien, tamboli dans l'Afrique, et, au coma. Au coma, maintenant, ça dit, on a non, bateau, batamboko. Surtout qu'on a. Batamboko, maintenant, parle de vous. Bah, Ivoirien, bah, Togolais, na pesi. Moto nanga no dérange nga trop na kombo no Wata Walingo, Watalingo, d'or. Watalingo, salutations à Watalingo toi. d'or depuis Lomé, aza Togolais, c'est-à-dire rien à voir na mwamba Congolo. Ya, ayo ba Congo bona Fally. C'est quoi, tala ka o. Abinga, toi, quand je te suis avec Thierry Mumba, le pharaon là, vous faites toujours des choses. Bon, bah, langage en haut, bah, mais ça, bleu, mon boy. Ah, cinq, na français. Ba, argot na bango. Eh, cinq, na français, ça, là, bien, moi, ouais, na, moi, moi, ici, na kangango. À toi là, vous faites des. Moi, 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 bêta qui on a. Moi, moi, quand on a bêta, on va t'aquiner, on va dire, mais Walingo d'or. Vraiment. Watalingo d'or, donc depuis Lomé, Togo, Musika, Alandarao, donc et puis Guérin Gattuso, na Yaouna Douala, il y a et Abidjan, pour assister à la concert, pour passer la tenue au monde à Bédjo. À Bédjo, pour nous honorer parce que après si on presse au Christ Mobimba. Avec les Pazanango. Ah ouais, na mona qui est bien à l'attaque. Ouais, donc au Christ Mobimba et puis avec les soirs dans dépôt, il y a Glazo qui paie, il y a Rigobert Song, donc c'est que Oh, ça bah, c'est que met ba cadeau, on a ba cadeau spécial. Voilà, Ba et vidéo, puis nango, c'est circulé, Ouais, écoute, ouais, ouais. après, c'est so, aza, après, c'est un peu mi balé dans la car. Il y a Robin Omundibs na Igbi na filet, donc, ouais, c'est-à-dire, Bango bapesaki so bayebi mpe bato mosusu bapesa, voilà. Donc ceci dit, bapesa bato bango bayebi. Donc voilà, toza bafestivité eleki bien. Na profite na apesa babonne année na bacongolais tout, famille na nga et puis bato tout basoutenir biso makasi na année passée, na année oyo tokomi, et surtout na bafanatique ya bonne musique, bawarrior oyo basala tilo, basala preuve ya kolakisaki baza bameilleur fan du monde. Donc voilà. Juste une question ya réintroduire l'émission. Ce langage revient toujours avec les artistes et musiciens, mes fanatiques, vous êtes les meilleurs fans du monde. Quand est-ce qu'un artiste et musicien congolais peut parler des meilleurs fans du monde par rapport à la réalité musique? Parce que yo po tiko épingle moi, ba warrior bazo sala jusque la preuve que baza ba meilleurs fans. Bon, ba warrior plutôt baza ba meilleurs fans pour nous, parce que oyo nyonso bao représenter mpona biso, tozomonaki toba baa meilleur, parce que avant bato mosusu balobenga bango bafanatique virtuel, neti baexistaka te, tout ça. Bona boye, ntango baosala bachiffre ya makasi na baréseaux sociaux, na bastreaming, na bakwa, na ba YouTube wana, bato baomona neti tomanigansaka eloko moko boye, tout ça. Et puis ntango oyei concert à Stade de Martyr, ils ont prouvé ke baye bafanatique vraiment quoi, physique, bazali virtuel te. Omoni nde baretourna stade wana et puis basala preuve nango. Bapays tout okenda, omona benake non, baconcert esala baplein et puis omona toujours une communauté basali bakaliko na bango, babâche mpona koyamba artiste na bango. Na biso tozala na ye mpona biso baba meilleur, parce que baprouver na monde entier, bapesi Fally disque d'or na top vente, aoza toujours likolo. Et puis ça fait so 10 ans alongwaka te parmi ba 10 meilleurs artistes africains, alongwaka te. Performance wana euta mpe na bafanatique to fanatique aokonsome mingi, esalaki na bachiffre ozogarde niveau moko boye, oza likolo, esalaka ke olongwa te na bahits omona. Donc pour nous ba meilleur, certes mpe moto na moto akozala meilleur fan na ndenge na ye. Moto mosu akozala na deux fan na ye, baka toujours présent, banda bazala présent, baka de wana, banda bazala bapo na ye baka meilleur. Ah non, mais là sikoyo ezokoma compliqué, parce que quand qui dit meilleur fan du monde, donc c'est qu'on fait allusion oyo nga naza nango comparable na bamosusu. Donc c'est que oyo yanga bazo offrir nga mieux ke bato tout, yango wana yanga baza bameilleur. Mais non, c'est à dire à un moment donné, ntango tozali na Kinshasa kaka, mikolo eleki, équipe moko ebotamaka, Renaissance Fibo, mais baprouvaki bato balingi bameilleur taka, bato batya tono, bakozala mbongo na tono. Wana équipe na bango. Basomaka bafibo, oui, fibo ko fibo nga nafutela na 20 mètres derrière le stade de enfin, écoute, l'une des raisons nga na longwa na 20 mpo na limité, parce que j'adorais vraiment les quartiers quoi, nazalaki mpe bien encadré là-bas. Mais après engouillement équipe wana, nakoka te. Donc bakotya mpena mbongo na tono. Donc omona wana, soki ezaki Renaissance akobeta na 20 mai na 7 heures du matin, ozoka da mbunda ezobeta, makelele, biso oyani na pongi bi, ah Nzambe. Tosali nini? Équipe oyo pena ye nde kosisa mwamba. Donc c'est à dire balaka kola prouver vite na imanaki non, fibo ye ozomona ke donc basala makambo oyo na football national tomona te. Toza sérieux, bana fibo, napesi bango mpe mbote, bien ke bauta mopanzi na biso, bata imana. Donc basala mpena baexploit mpena, basalanaki no baya bafibo, baya mpena match ya Vita na imana plein ya mabe e match ya Vita fibo Vita plein, fibo na plein. Donc basala banzembu, donc oyo batia baéquipe ya minene mal à l'aise. Omona, tala, basombana barumba, c'est-à-dire basupporter balakisa bapreuve moko boye ke baza meilleur bafanatique mpona fibo. Tomona yango, c'est-à-dire fe koma na badimension wana, okozala meilleur fan te ya bato bakomela kuna, bantaka baplolo na bafacebook, soki nini, bameilleur fan te. Bato, c'est vrai, bato motu nyonso bazoporte, bacommenter yo, c'est bon, mais c'est bon déjà. Mais bameilleur fan baza bato mpena, il faut baconsommer yo, bayaka kaka te. Soki motu moko alobi bango bayofingelo bato wana, ba bameilleur fan te, ou bien osala direct na omo boye, so nini omoni, non, ba bameilleur fan te. Yango nazobake motu moko so osala makambo na ye, aomonaki bato na ye wana bazalaka kaka mpo na ye, baya bameilleur. Mais soki tosala yango, totala meilleur par rapport à comparable aux autres. Comparable aux autres, parce que wana ezala na bastatistique quoi. Parce que nde toza po moto azala nde nabetaka lisola fibo akoma na meilleur fan, parce que match nyonso fibo natonda mona vite, bato baozala pena te imana biso kutu ekoma neti imana ekufi, omona minaki fibo azali. Donc bapreuve yango wana. Exemple mosusu nakopesa neti nini? So otali ba match ya ba Paris Saint-Germain, ba match ya ba Barcelone, ba Real, ba meilleur fan, c'est-à-dire attaque la babeta na équipe moko ya ba G kaka boye, payaka kaka. Il faut pas que oza na ba meilleur fan, mais parfois ils sont absents ba événement, parfois obimisi nzembo, ezobana kutu teke ebimi, t'as pas de meilleur fan. Po ba meilleur fan baza bato oyo boni biso obimisaka album, toza te, mais oyebimaka album esala, c'est-à-dire okoti na TikTok, obi kolo TikTok, il faut alatisa Fally médaille. C'est ça. Après, ba meilleur fan bango wana, obimisi nzembo, bazoconsommer. So otali, soki kotala sikoyo bachanson oyo eza non clip na YouTube, omonaki emati makasi, emati makasi. Donc omona, parce que baza ba meilleur fan et puis balingaki nano basomba ba streaming. Soki otali oyo, bachiffre eza likolo. Eza likolo. Voilà, bameilleur fan bango wana, bameilleur fan bango wana. E meilleur fan atika aza oyo azolandela artiste ne na nyonso. Fanatique aza kaka te, aza meilleur fan ya je sais pas quoi. Mais bon, après moto atika na bameilleur fan na ye na kwe na ye, mais surtout tondo équilibre yango, omonaki biso tokozala vraiment na bameilleur fan, parce que makambo emonana. Parlant les côtés meilleurs ou la perfection bah, fanatique, au moko lobi, l'artiste est demandé, l'artiste est aimé, azo travailler, tout ça là, mais c'est aussi les fanatiques pende basalaka qui est artiste à atteindre un niveau moko boye, tout ça là. Mais s'il faut rentrer dans cette logique là, responsabilité ezala na nani? Ezala na bafanatique nde bazala exigeant vers l'artiste, kosenga ye mosala bien, kosenga ye plus de concentration na travail, to artiste mpe ayebisa bafanatique na ye, mais soutenir eza koya kocommenter te, to eza kaka kocommenter te, eza kaka kofinga bato te, to korépondre te so moto alobi propos eza à l'encontre nanga, to eza mpe koconsommer? Parce que on a comme l'impression, certains fanatiques, mpo na bango mpe peut-être bakocomprendre que ki meilleur na biso déjà, le fait que tofingelaki na Facebook, bato ya aloba déjà to meilleur fan, bako se contenter nango mpe. Ben non, ben, après wana eza nango baerreur, parce que après ça pousse pas trop loin bamisala bato. Responsabilité eza partagée, mais ezozongela mingi na musicien. Parce que moni moto avakoma fan na yo, il faut proposer eloko oyo ekomisi fan na yo. Très bien. Ndenge oza na émission boye, mpo komona baabonné sûr, mpo moto aya, moto mosusu akoya mpe as'abonner, mais aza abonné kaka ya yo te, aza abonné ala bachaîne na YouTube ebele, mais mpo koma abonné na yo mpena sûr, donc c'est-à-dire azelaka notification, notification esalama po atala yo, parce qu'il faut amona eloko moko important, eloko moko de spécial, eloko moko de différent na oyo amonaka place mosusu. Abi ah, si je regarde Thierry, comme je te dis, c'est pas pour te flatter, Togolais wana aza na lien na ye te ya kibondeko. Yo toflatter nga ndeni yo ozala elongo ah ya koto beti libala. Togolais wana mpena azo koloba mpena ke no, osaka boulot bien, c'est-à-dire mpona Togolais seke soki émission no ekoti, c'est mon gars, salut, salut, c'est mon gars, atikali otala. Donc artiste, il faut proposer nano bafanatique no un travail de qualité oyo ecliquer na kati ya bafanatike na yo, vision na yo na éducation na yo. Très bien. Parce que artiste akoéduquer mpe fanatique, bien que fanatique bakoéduquer eza mpasi, mais logique oyo komema bafanatique bakose conformer nango. Yango ozomona même ntango oyaki, ntango tobeti Stade de Martyr, ozomona mpena keno telefone ezopela lokola tobosaki kuluna na mboka ezalaka. Donc mutu to ya stade wana azoya swaga, ayebi ke concert ya Fally na oya saleté te, mpo moninga wa pembeni nanga akoswagi. Donc Fally yaka déjà ke non, jeune, faut ozala propre, ozala swag, oyaka olata costume te na cuir na moi te, mo ozala swag, ozala relax, ozala propre. Éducation oyo bato tu balinga misika Fally, bayebi ke bato faut bazala soin, eza éducation atie na kati ya fanatique na ye. Donc un warrior, okomona ke ah, toujours propre. Et puis warrior, tout so bozo discuter, osenti ke on dirait bakota ntiki moko ya warrior wana, bazala toujours mwa avance moko ya pensée, bazala toujours na mwa calcul moko boye na ndenge na bango. Eza éducation artiste, eza philosophie. Ntango ya bon awa, à part kobeta musique ya kitoko, faut tolakisa bato ndenge nini bafingaka bato te, tolakisa bato ndenge nini basombaka banzembo, tolakisa bato ndenge nini baaidaka artiste a évoluer. Pour responsabilité liboso ozotala artiste, faut osala mpo batikala chrono, mpo musique ezala ya bien, et puis oimposer système de jeu na yo oyo bafani na yo balotambola nango ndenge ekoma lelo boye. Je vous dis, mpona soki responsabilité mpe ezota makasi na artiste. Na ndenge mabe te. So tozongi bien à l'époque, il y avait, nayebi te soki à l'époque ezalaki, mais komona mpena keno bafani bakomi identifie, ezalaka mpena te. Ezalaka peut-être nga nayebi, nga nayi na basœur na nga, tonosona bango bien mpe à son âme, CG Mouna. Bon, bazalaka bapetite rouge à lèvres wana. Namoni ba Nadine Kudia, namoni basœur na nga, ba Mauricette Nsangani, namoni basœur na nga ebele ebele. Basœur na nga tonosolola bango bien. Bango bazalaki bana rouge à lèvres. Tozali staff moko na Maison Mère. Maison Mère. Soki mpe na matongi kuta ekiri biberon, staff moko ya Viva. Mais bafanatike ya orchestre moko boye lokola neti oyo baimanie, baveclibien, bato ya Renaissance na biso, babengo bana biso barenaissance so wana te, bana Fibo, banani, baanglebert, babilimien na musique ezali te. Ezali kaka toyebi ke bana la Firenze basoutenir Viva. Omona déjà baforme mwa ndenge wana, mais bafanatike mpena identifie mpona artiste eyeli makambo bakoki warrior oyo. Ndomoni après yango mpe motu ndo akomi so asali orchestre na ye, il faut aluka mpe apesa bafanatike ne kombo mo oyo mpo esala mpe neti mwa concurrence monde chaîne wana esalami ndenge nyonso. Artiste aimposaki, après fanatique a jusqu'au responsabilité ya koexécuter. Bon, après fanatique mpe aza mpe imposition na ye sa pa artiste. Biso tolingi boye te, tolingi boye. Biso ngai nasibisa yango, nga mpena nafanda boye, na baappel, bamessage nazwaka mbasi, tolingi boye te. Omona ntango mosusu 50 personnes batindolo bamessage to baappel eyekeke na ligne moko. Nakomoi, ah, bango balingaka nde boye te. Ah, parce que c'est pas après tout le monde aza numéro nanga te, surtout neti bafacebook nde namona ya boye, bamasa mosusu badéclare ta mosusu: non, tu ne réponds plus. Nabi non, parce que après je vois 500 messages. Répondre nani, otika? Osika nani? Omona donc on eza mpe bafrançais soki no yo ambasi, yo kofinga te, yo kosala boye te. Biso logique na biso eza boye, logique na biso eza boye, voilà. Ambassy Bourgeois, bouti quand même pas mal de pays au Botamboli. J'aurais peut-être du mal à citer énormément tous les pays. Mais s'il faudrait tout ça, là, moi, qu'on restitue en haut, tout ça, la résumé à parcours na bino. Nde natuna la question après chaque tournée. Je pense que nous retournons à la même question, mais toteinter un peu différemment. La particularité neti ya tournée 2022-2023, parce que bobimaki 2022, bozongela biso na 2023. Cette fois-là, c'était comment? D'autant plus que déjà, tant bino boke bozo tourner nde album ebimi, on vous a vu chanter avec les fanatiques banzembo mususu oyo ebimi ekuti bino dia na parcours. Trop souvent ezalaka nzembo ebimi, après botamboli na nzembo wana, mais to ekuti bino botambola déjà, likambo ekuti bino na nzela. C'était comment? Bah ouais, ya mpe vraiment ya mpe particularité makasi ya ça fait yango nde babengaka yango succès. Oyebaka oyo moto ana succès yango wana. Po moto mosusu ezala bayebiseki aza na succès, mais moto mosusu bomonaka aza na succès, voilà. Donc yeba oyebisi. Oyebisi succès après, mais moto mosusu aza boomona ke jo aza na succès, c'est-à-dire na yo na ngai ennemi na ngai moto nakumisa biso nyonso tomona oh type aza na succès. C'est-à-dire c'était un truc un peu de bizarre, frère. Album ebimaki le 16, mais tobeta le 24, parce que après comme album, après comme album tobeti, après même le 16, tobeti le 17, le 18 na Lomé. C'est-à-dire ezalaki nanu bien que date d'anniversaire mpe ebetamaki yango dia mpesa komia dia kobetabeta yango baextrait wana ya refrain wana. Maintenant tobeta na Hôtel Ivoire le 24, ozomonaka public eya teke artiste oyo naopropose bino nzembo moko eti obima na album na nga te. Public azosenga nde nzembo, azosenga nde nzembo oyo eti obima récemment. Biso moko no tovandisi cohésion te, parce que album soki ebimi, ya toujours des choses. Ntango mosusu Kida oyo mutaki vedette, mais na album oyo ekomi vedette. Donc babiloko wana tout wana, bavoix nini, donc c'est à dire harmonie wana tout, faut totravaille yango comme bato tout basalaka mpe bongo. Mais omona mnaki no public azosenga ya nzembo, eyi particularité makasi ya tournée. Et puis epoussé nga na réfléchir que nous devons encore beaucoup, beaucoup, beaucoup bosser, beaucoup travailler. Et puis elakisi que artiste a un succès, elakisi combien il est adopté, combien il est aimé. Na concert bato bafuta ba 500 $ wana, 300 000 francs CFA, 500 balles, papa. Baosenga sikoyo banzembo baobina. Eza particularité makasi parmi nde totamboli. Omona mpe que chaque année tosala toujours level. Omona mpe ndeti année oyo, c'est très différente na baannée oyo eleka, parce que ozomona mpenake baconcert bakwa likolo, ba VIP ya solo, badimension ya baconcert, bacondition eleka liko makasi. Soki Mombaya, tomona kaka boye te, lokola tomona kaka boye te, lokola makambo mosusu toloba yango eyeleka biso mpa na biso eleka mwa simple, parce que eza makambo tovivre yango mwa mingi. Et puis eza makambo oyo toza bato te mpo toya kotia bato mal à l'aise, koimportuner bato. Mais so ezali makambo esalama mpona bato mosusu, papa, tolala te. Omona ngai namonaka kaka kuna bakongo na biso, omona benaki no motu aobela likambo boye, eza yango ya simple, ya pamba, mais mpa na ye loko eza mpo monene, ezwi valeur. Makambo wana esalamaka te. Makambo ya misiki na biso, bobimisa album, même pas une semaine, bato bazoyemba banzembo. Quelle rapidité ya kokanga nzembo, quelle rapidité ya nini? Parce que tokoswana na biso na Kinshasa awa, toswani koswana Kinshasa elenge ya Thierry Mombaya. Entre bino. Kosala Kinshasa, kosala Kinshasa elenge, kosala Kinshasa elakwa mwasi babala ye na 20 ngombe, bapesa na baavion na ba soki nini, soki nini, batia badiamant na kati ya enveloppe mpona libala nini. Mokomi soso mobali osalelanga nini? Wana kosala kini. Kosala kini ya bongo, kosala kini ya mwasi mo babali ye cher, mais bakenda mpe bavacance na ba Dubai, ba États-Unis. Même comme ça, sa mobali osalelanga nini? Wana kosala kini, mpo biso na kini ya normal, petit moko boye abandi presse, loba manke oyo afingi yo, eloko mobali oza eloko te, mpo biso ba eloko te na kini ya normal, eza eloko te. Mais koswana sikoyo yake album oyo ebimi na Abidjan, album oyo ebimi na monde na Abidjan, na une semaine bawayemba yango. Wana nde sikoyo bavrai koswana. Wana yo mo place moko fona obi, oh, nga bavieux ekoma mokolo nini? Wana sikoyo so moto amoni wapi te, jo aza na gwa fort, ana kisi fort te, fali grand moto akisi. Non, eza le savoir. Baémission précédente nasalaki, nalobaki mpo na album oyo, bato badona omona aloba akumisa boulot na bango. C'est normal, hein, eza album oyo oyembi, orchestre oyo ozalaka président, Fally yango président na bino. Nalobaki album oyo Mombaya eza album oyo bato na bazwa te. Yango moni ememi particularité mpe makasi na tournée touti. Et puis en plus esalaka mpe ke chaque tournée tokoki tokodécouvrir bamboka ya sika. Onde ti tokenda kobeta na province moko na Côte d'Ivoire, Dimbokro. C'est-à-dire tobeta na kuna te, kuna makambo, donc c'est-à-dire rien à voir. Mo bokomi kuna, bokuti na public moko chaud présent, donc bobeti musique, ozali no banzembo oyo ekoma ti awa na Dimbokro. Mpo nde toza ta na Kinshasa, soki oloba Swahili te, faut kebeta na bakiswahili kuna, bato balingo yaka mpe mwa mpasi yango na même bave na so bakabose monaka bu akebeta nde na Na Zambie. Te, na Kisantu apa bazambi ake na Kisantu. Pourquoi? Parce que eza mabele na ye. Mabele na ye, donc bayambe kitokosi, makambo ya kitokosi. Mais Kisantu Kasangulu. Soki okomokatisa, napesi mpe na ngai ya kotumba ya kobia, namonaki baimage ya Zambia, donc tokos mon vieux Kabosi. Donc mona artiste azo émerger kaka. Donc ça dit soko musique okomokota na baprovince, bato bakoaccepte yango, ezalaka su bien, parce que baprovince baka vraiment bacourant, baradio, banini, banini, bastreaming, baméga, banini. Donc so de bato baolingo na baprovince moko, esalaka bien, elakisaka ke c'est bon. En tout cas, particularité ya tournée yango wana, album ebimi sika, bato baoyemba. Album ebimi, bato baoyemba. Naosala yango en tout cas meli melo na osimba et l'album et la tournée au même moment. Fallait qu'il passe sur un média, alobi en tout cas, vu la manière osala la rumba, composition, batexte, makambo ebele, studio esenga rumba, esengaka maloba ebele, nzembo ezalaka minute ebele. Rumba ya lokola odraguer mwasi, okodraguer na minute ya mokuse te, faut ozwa mpenza maloba ebele. Donc c'est-à-dire ezwaka mpena temps. Donc il estime que c'est après 5 ans le prochain album eoya. D'une manière générale et particulière en même temps, Ambassi estime que soki na film ya Yezu esila, ça nous a tenu compagnie pendant toutes ces années. Ti toya kokóma na formule 7, les trois vocaux ozwi ekotenir biso compagnie bien ti. Ata 15 ans, ata 15 ans, ata 15 ans, ata 15 ans. Mais chérie, en fait, on fait pas des trucs par hasard, quoi. Tosala soki bapesi yo oyemba vocal na studio, vocal eyaka nango kaka ba 30 secondes. Il faut synchroniser nyonso na kati ya 30 secondes wana. Obwaka bato, il faut aussi passer le message. Très important, et le message doit être cohérent na kati ya nzembo. Pendant que nzembo osala succès, pendant que bato bayoka nzembo wana ata pendant 20 ans, vocal wana mpe faut balinga yango ata pendant 20 ans, babaya yango te, mpo ezalaka 30 secondes, bato bakobaya yango te. C'est-à-dire faut donc tosala effort ntango ozoyemba, oya quand même na touche moko boye oyo ata mokolo nzembo, ata bafamille na ye, ata bafanatique de so ayembi, yembi, yembi, akomi tunga vocal no, ayembi na vocal na bato mingi za bongo, bayembi nzembo, ekomi puta vocal ne, moto akomi comprendre te. Après la continue nzembo, soki tolingaka mpena ozoyemba, okomi kota vocal nanga tout, oyembi, nobwaki na bato. Biso chance eza yango wana, toyemba, bato babwaka na bato mabanga, après ainsi de suite. Donc tosala mosala moko ezala na courte durée te, ezala mpenza eloko moko bien compressé, ebimi, bato bakoyoka yango pendant tout ce temps. Alors, tout côté dans les détails. Ambassy Bourgeois, on aurait appris, selon l'information toujours, le fonctionnement de Fally Ipupa, il ne révèle pas tout au studio, même à ses musiciens, sûr. À ses collaborateurs, pour moi, ben, artistes. Même avec les artistes au accompagnants, il ne révèle pas tout. Maintenant, comment tu t'y prends? Non, nzembo par nzembo, je commence par ma chanson. Oh, on a apprécié davantage, d'ailleurs, on a combien qui ont déjà, na Zani. Une musique déjà dansante, où on parle de l'ambiance. Po yo ya na vocal na yo, déjà bana Zani vient danser. Viens ouvrir la piste. Viens ouvrir la piste et papa veut danser. Comment tu t'y prends, d'autant plus que yebi te esprit ya nzembo nde eza? Bon, après esprit nzembo, c'est vrai, Aigle a dévoilé tout est, mais il arrive quand même à nous expliquer les thèmes. Ça aussi, c'est bien, parce que ça, nzembo na ye, akolinga te vocal ya na nzembo na ye ekende mopanzi, parce que toi, tu prends responsabilité ezonga. Comment est-ce qu'il fallait kotika mpena moto ayeba asala makambo mosusu na nzembo na ye? So déjà alingi yo participer, alingi mpe bato balinga yo, bayoka yo, basepela na yo. Ah, donc ti asala bongo, ezala te mpo aéjecte bino, mais ti azokota mpena na nzembo, apesi yo mpe na idée mpo na yo mpe basepela. Eza Fally te, papa. Ti bango bamama baolela, bakoko baolela, basere bazolela, baolela musique ya Fally. Donc alingi te yo otiela bango kini na kati ya miliki na bango, ekoma bolo, ekoma mare. Non, c'est-à-dire il te donne l'opportunité, alingi mpe ki communication na yo eleka bien na moto ya bato comprendre. Nzembo neti ya Zani, on a eu la chance aosala yango na studio, biso ozalaki. Ah d'accord. Nzembo azali prese, aosala yango, biso tozalaki wana. Donc place na yango moni, ntango nana kokumisa émission que album eza mystique, parce que j'avais vu la partie génie ya Fally. En tout cas, si beaucoup des artistes babose boye, chaque fois tozala ba album ya danger na Congo, ça pas pour le flatter, parce que omoni baparolier bakozala kaka, toza mpe na besoin na bango, mais musicien soki ofaire tourner se motu na yo te na nzembo, parole aye na yo ata ezalaki danger ndeni, bato bakomona ngo mpe nango danger te, parce que après il faut yeba makambo nini ozoloba. Baproblème so bayela so maloba, batexte na bango, asali batexte na makasi makasi, yo loko biki ya komanda banzembo ya bien, yo zwi kaka. Mais yo, il faut bokoma na niveau bondo discuter na ye sur bamaloba oyo yayeli yo nzambe so na nzembo, yo comprendre eloko mpe ezalaka bien. Ata na tokende na nciki, ataka banosa so badicte, elenga okoma ezalaka bien ntango oyebi eloko ozokoma te. Telenga kotanga ezalaka ntango oyebi mpe eloko ozotanga, pour mieux l'expliquer. Yango ozomona bakopesa parole moko ya kitoko, oyembi oka mama na vite fait, eleki nango na nzembo wa, mais soki oyebaki signification ya parole wana, oyo bateye koma refrain na nga oyo ekotuta mitema bato. Parce que place namoni partie génie ya Fally Ipupa, vous êtes en studio, akosala nzembo wana, bozomona donc musique ebimi wana, abandi kotonga maloba na ye wana mpe boyoki yango na disque lokola ba Mayday. Donc parole ya otuna tomosa mpo nga natekela Fally Mayday aza te, Mayday wana osala succès wana. Sérieusement? Je vous jure, so naotonga nzembo ngamba si naomona, namoni ngabi, ah, ti oyo ti balobaka aza na baplan, aza na bago, eza ya solo. Et puis neti nga nabukana te, nayebisaka yango na studio boye. Après. T'as une particularité exceptionnelle, quoi. Ça nous motive encore de bosser plus, plus. Donc, moi, Zani, alors, ça, boy. Asala ngo boye. Ntango asali yango, mwa idée mpe ezalaki déjà comprendre philosophie eza ndeni. Ndenge makambo ebele akodévoile te, po makambo mosusu mpo oyemba yango, bino kozala mpe kaka te. Wana magie ya studio. Mais nzembo azali, ntango tokoki na komboka, eza na ambiance boye. Nga mpe take moko, il faut naye mpe na mwa bamétaphore na nga, il faut nakota na kati ya ambiance ya nzembo, mais il faut namema apport autre oyo Aigle ayaki na asalaki. Omona, c'est-à-dire eza na makambo oyo tosololaka, oyo toyoka bato balobaka, mais faut oya nango na nzembo, c'est concordé, mais avec une figure de style nde place nga na ya siko na vocal na nga. Tokomisa moto azani kirbodi, azani kirbodi, femme de fer, courageuse, battante, wala zani ye bakomisa ye. Parce que nga na ye na bon, zani oyo bazalaka na jo, un jour akosasa mpe mwa fête, ekozala anniversaire ya mwana. Bon, funa olobaki no mobali azani alingi zani mingi, azobenga ye baya kobina na piste. Makambo wana tu ekozwanga motu mpo naloba yango. Bon, na anniversaire wana mpe, certes bakobengisa bato, bainvité bakozala, mais biso toyebi na fête balobaka ke l'invité n'invite pas. Sikoyo so nasala synthèse wana to eleka molai. Sikoyo na ndenge figure de style, faut osala bamétaphore. Donc na ya Zani vient ouvrir la piste, papa veut danser. Elle arrive comme une reine, habillée à robe blanche. Soirée lelo chic glam, l'invité n'invite pas, Fally Ipupa présent, Mathurin Chananga présent, Rodrigue Matende absent, Gacho Bayoka Patou Bizé. Ben, on a soutenu ngo ba invité. Siko bato même basisi nso wala tuna nga na bato: ah, mais ndeni Rodrigue Matende aza absent? Mais oui, na fête tout bato tout bayaka te. Na bato mosusu baza présent, bato mosusu. Oui, okoza na 200 masa, 200 masa te obengisa. Eza ba masa mosusu mpo kobengisa ye, comme l'invité n'invite pas, akoya te, mpo momi na akolinga atike ye moko akende te. Moni kati place eza. Donc c'est à dire kati yango wana nga na ye na imposé. Et puis ntalaka musique na bi te, awa nakoya na makambo nyonso oyembaka te. Mama na ibada bagada rikikibi kabanga eleli te. Nga bi afuna kende ba italiano, ba espagnol, na vande siko na kati ya rumba. C'est aussi pour montrer les gens qu'on travaille, on fait des recherches. Musique oyo toyebi yango bien, bien que les gens bayaka ata mosusu badiffamer biso, bakosela biso makambo toyeba koyemba te. Totalaka bango kaka boye, parce que toyebi kosala yango mieux. Yango tozovivre na yango tous les jours, tovivre na yango. Yango nayaki natengamaki: Zani vient ouvrir la piste, papa veut danser. Elle arrive comme une reine, habillée à robe blanche. Soirée lelo chic glam, l'invité n'invite pas, Fally Ipupa. Wana Gabon wana banini. Ça s'est retrouvé. Présent. Félicitations à Ambassi Bourgeois. Mais aussi, il y a la chanson. Bon, natunaki yango inbox, natuna yango mpe en public. Yo na mutu na yo, mpo banzembo na ye yo ozozonga. So toyoki liboso ezalaki kaka na même mutu. Même mutu. Ntango toyaka mpe boye, même mutu. Théophile Mulumba. Théophile Mulumba. Nzambe apesa ye kingo na mayaka. Je te salue, le boss Théophile Mulumba. Est-ce ayokaka bavoko otaka na banzembo na? Zero na okoma tuna opesa mbote, mbote na opesa na sengo po eza mpe na makambo ya sengo. Je te salue, le boss Théophile Mulumba, petit frère ya Jean-Jacques Kalema, fe na Jean-Jacques Kalema na Marseille, tozali na Marseille, grand frère ya Théophile Mulumba. Ndeko ya Jekoko, honorable Jekoko Mulumba, ndeko ya honorable. Ah, ezalaka toute une famille. Voilà, Zadou Mulumba, Sylvie Mulumba, Nadine Mulumba. Grand frère ya Regan Mbali. Moniki na tina kata famille quoi. Pourtant album ebimai na solo ya na vie. Asinga petit na ngai, je sais pas, t'as encore revenu quoi. En tout cas faut bobenga bato na kini kuna esolola po evia mpe libanda contact esalaka bato ya kini lisolo wana déjà na ndenge film ya yezu na lia déjà sikoyo na ndenge ya Noctambi na bandi bolia. Après, c'était le choix ya boss, parce que ntango studio ka ebandi, on pose ah mbaso obi kofo mbaso na nzembo mutu na awa tofinga bi. Après nabike vient na cheke déjà bia liboso, donc nakosa kutu bajete na tour. Ezalaki mpe lokola mwa dette morale moko en fait, Ambassi contre Ambassi. Oui. Nabika ah, même kombo. Nabetaki déjà eloko. Et puis nzembo na ye esala succès. Esala succès. Et puis nabeti eloko ya makasi. Aye su na nzembo mosusu Noctambule. Titre kaka nzembo ya pamba déjà ozopousse bato bakende baluka dictionnaire. Nayebi te awa nasala baje te. Osapuyaki sur base ya nini point intervention ekota? Parce que l'intervention na yo ozwi métaphore moko qui explique aussi noctambule, parce que bato ba des fois na tendance à confondre noctambule na peut-être moto oyo noctambule, c'est lui qui fonctionne la nuit, qui ne dort pas, tout ça là, na moto aza somnambule. Des fois que prêtera mwa confusion. Mais ntango ozwi métaphore moko qui explique, nakoma lokola Jeep patrouille. Donc bato bafonctionne la nuit, parce que Jeep patrouille esalaka mingi na butu, parce que patrouille na ndimi te basala patrouille na moi. Je sais pas, bino bato mayele koleka biso. Patrouille na moi, il faut eza ba urgence. Jeep ya patrouille oyo biso nde toyebi communément na Kikongo awa, etravaillaka mingi na la nuit mpona kosurveille, otala mboka mobulu ezala te, pe place esentir ke l'État azali mpona kimia mboka, parce que la nuit, il y a beaucoup de choses qui s'opèrent na butu. Nakofanda raisonner, eloko nini ekozwa babalana na noctambule na yo? Omona jeep ya patrouille, surtout ya pire na ya ipekini. Ah, efazaka te, efazaka te, nazoyebisa. Fonctionnement. Nazoyebisa yo, nakona bi te, jeep ya patrouille nde elalaka te. Ya omoni so tete ya kati, nalobi na ebandeli na bi ozwaki ngai goûter laisser. Soki goûter laisser, bafille be balobaka yango, ozwaka ngai goûter laisser. Mais mpo nafungola bafille mosusu mikolo, nafungolaka bafille nini? Parce que nalingaka biso toyembela bango ti tolinga bango mingi. Goûter laisser eza genre ya bajo oyo nasala analyse ya batonto mosusu bavotela bamomi babudget. Akotala petite moko boye, alingi petite wana trop, abi ah, petite oyo biso to mosusu na quartier topotana na fille wana, tolingi, azoboyaboya biso. Omona tonto moko aya votele mwa budget mwa 1000 balles, 1000 $. Non, ye na Attendez pas, ça va bébé, ça va, ok. En tout cas, je voulais avoir ton numéro, nde bakosa tokosa kozala ba français makasi wana. Na suka nango na 1000 on a sali au moins 100. Abandi action. Ah, non, tu payes le transport. Le transport, tu mets le crédit. Tu mets le crédit. Eh, crédit feuille. Ngam na somba 1 giga pas grand ema. Ete makambo eza. Eh, makambo eza. Nzoka nde ezalaka moins 100, moins 100 ya budget. Baévolue, rendez-vous esalami lobi nango mpa tokutana place tel. Désolé, oyo mibala nano basali nga nasala inchi oyo. Mpo panzagarde. Mpona panzagarde te, bango ti bato mabe. Ba moko lobi nango rendez-vous liboso abeti ono rendez-vous no calcule pecho déjà aza mwana yolo. Mpona bete eloko mwa makasi wana, bete na ta kotana libami kende na rotation, toli ebele na mwana. Donc po bapeti na so mpe ebele bakini oyo oyo basala bakotisa mwa complexe, omemi place ya bien, non, je vois rien, amela koka. Donc place de ebeti ye, bafille mpe bakoma ndongo oza na mokate, mais je vois rien, comprendre. Abeti ye na oloko mwa hold tu vois, place ya boye, voiture malili, tout ça, budget 200. Mokolo mpe kaka adécouvrir embouchure eza na kati ya budget. Ntango toni na ye esila, ndenge asali planning na ye, memi na bakinga kati makambo tu. Ntango toni esila, memi place okenda na bato wana na nini? Zongo. Na zongo. Ntango budget wana esila, toni esila, jo wana akenda. Alors mokolo mosusu kutu jongo par hasard akutana na mama bafille yango, akabeli so 100. Na kati ya budget. Na kati ya budget. Ntango abima, bakutana ba grand frère na bango: ah bof, ça va, ok, bon, otindeli eloko moko pa mare, atindi mwa 50 yana kati ya budget. Siko ntango asali bongo, alambi na famille na motema sere sere wana. Ntango mosusu ayaka nanga ambasi na ye moko ya mame mame mokaka ayambanga so alingi moko mosusu tu me dérange. Ntango budget wana sikoyo evide, jona mpe alakaka te, bakendaka kaka bongo, babango bagoûter laisser, agoûter. Sikoyo ye ntango atika nova na bi, ah, mobali nanga akenda kaka boye, ayokanisa ntango so bandoki ya famille to bacamarade na ye to ex na ye motakisa te. Après, ayaki mission si c'est un monsieur budgétaire. C'est pas vrai. Nde sikoyo nabaki Théophile, ozwaki nga goûter laisser, okomisi nga po to bagoûter batiki yo, okomi sikoyo noctambule. Donc c'est-à-dire amema nga na ngwasuma ere akozala mpa na ngwasuma. Dokomi kaka moto akopatrouille baboîte, akomi noctambule. Abi te, moko mosusu toliaka nde maboke na nini na so place nini na butu. Na butu nalikeli na kote kuna. Ah, tikuna tala camarade na moko na Matete, Mombaya. Tolongwa kutu chez minuit. C'est ce que c'est pas Mombaya. Ah, non, tambili ya maseki te, ezaka bamétaphore. Yango nayaki bongo. Théophile, ozwaki nga gutelese, okomisi nga noctambile. Rodrigue Matende, mbeto ekomi échantillon, mbeto etikala kaka échantillon. Mona mbeto mosusu banda batanda une semaine, deux, chiffonnaka te. So moto na ntongo atelemi, mbeto ezaka nde batanda te. Ojo wana alalaka te, ser wana alalaka te. Soki ba 18 ekoki boye, abandi fonction. Donc eza mpena na yango na kati na oyo baya kosala remise et reprise. Insomnie etikela pongi mbeto, po normalement insomnie ayaka kodéranger kaka pongi. Ti omona soki insomnie eleki, moto azolala suta comme pire noctambule, pongi akei, insomnie atikali na mbeto. Tomona mpenaki non, pongi aza su te, omona mbeto eyaka propre, insomnie nini atikali wana. Pongi akei, on abengi asala remise et reprise, insomnie etikela pongi mbeto. Donc c'est trop fort. Nayemba ngo. Te, yemba, yemba, yemba. Théophile, ozwaki nga gutelese, okomisi nga noctambile. Rodrigue Matende, mbeto ekomi échantillon, nalalaka lisusu te lokola jipa patrouille, naluka le bon lutete bish papanga sudi yo papi matalatala ya kosala remise reprise. Insomnie etikela pongi mbeto. Président Dieudonné Kishiko, kolela na ngai ya esengo. Junior Cizai ngai, Oscar Maritou, papa prodige. Donc voilà quoi, tozwa. Il s'appelle Ambassi. Maloba bien que mabanga ekoma mpo déranger biso na bavocaux, mais toza na choix te. Ekomi un peu moins compliqué. Ekoma un peu moins compliqué ko, parce que faut fanisa mélodie ya vocale na ndongo osalaki et se conformer na bakombo ya bato. Ezala mabaku mabaku te, moni na okule na bakombo, c'est-à-dire libaku eza te, kombo ezokomi lokola ma message. Donc wana apesi mpe mbote na Oscar Marie, tous les bitivores, papa na prodige aza déjà na mabele. Ba bon séjour na yo, mon frère. Namoni badon ozosala ndenge nakanisi équipe no akala nu jack ya président Dieudonné Kishiko kitokos. Voilà. Bien de bonnes choses à tous et à chacun. On va suivre un élément, une petite pause publicitaire. On se retrouve tout juste après. Koyeba mosala esalaka elengi, bondimela ngai, esengeli koyebake na occasion ya 4e édition Trophée Mwasi ya Talo organisé par ONGD SD Magistral, esika wapi la journaliste influenceuse mpe femme entrepreneur congolaise Sara Tola azwaki bongo diplôme d'excellence. Kasi botuna nga, ezalaki mpo na nini? Mpo na baémission ya kitoko oyo asalaka na korespecter déontologie mpe éthique kaka ndenge ezalaka, notamment émission Histoire Vraie mpe lisusu émission Parlons du Business. Kasi ntango azwaki trophée oyo, Sara Tola adédiaki yango na basi nyonso ya Congo. Nazalaki sélectionné lokola mwasi ya talo na média en ligne. Je suis la seule chroniqueuse oyo baremettre nga bamérite na trophée. Donc ça montre que même si on est dans le bêtise, même si on est dans les clashs, même si on est dans le buzz, mais il faut tozalaka mpe na côté positif na biso moko oyo peut-être ekoki kosunga yo lobi to ekoki kofaire représenter yo quelque part, ovanda na bagrande personne, avec les grandes dames nde navanda ye lelo. Bokanisi esili te te, lokola azalaka na fondation ezali koporter nkombo na ye, Sara Tola, mokolo ya dimanche 25 décembre 2022 akendaki bongo kofêter Noël na baorphelin oyo bazalaka bongo na orphelinat Amema, situé na quartier 7 na commune ya Njili, esika wapi mama ya bolingo ya motema malamu Sara Tola abinaki, aliaki mpe apasaki bamoma ya kitoko elongo na bana oyo baparent na bango batika mokili ya se, kasi moto akopesa bango affection azalaka te. Basepeli kofêter na mama, ambiance ezalaki ya kosakana te. Kasi bobosana te ke année passée Sara Tola elongo na fondation na ye. mobimba babimisaka bongo quelques mama na ba hopitaux nyonso wana na souci kaka ya kosunga mpe kosalisa. Sarah Tola walai ndimelanga ke oza ya Nzambe, mapamboli na nzela na yo. Basi ya boye nde Congo eza na yango mposa mpo na developpement. Eke yo Oui. Nous sommes de retour sur ce plateau. Nous disons bien des bonnes choses comme ça à tous et à chacun. Je pense comme ça. À Like Toubouya, citoyen du monde. Salutations à toi. À Dubaï. À Dubaï. Ah, mais des fois, tu as un vidéo Like Toubouya. Anamonaka chéri baoki ba Dubaï majo alakisaka nini yango? Yango na biso ozalaka citoyen du monde quand même. Nini faut ka yo tikalaka na monde yango ozogérer. Sinon, bien de bonnes choses à toi, cher frère, bien de bonnes choses comme ça à Bernard Chamala, ozo kanate, pesa biso mbote na letiole madame Nayo, et puis na ba Chamala tout na palais. Salutations en tout cas comme ça, Irène Biuma, depuis Australie à toute la famille. J'ai dit bien de bonnes choses à Mireille Flore Oyona qui nous suit depuis au Canada certainement. Je pense à ma sœur Nadine Mayo, Mayo Yabanadine depuis la France. Salutations à toute la famille également à toi. Ambassy Bourgeois. Oui, papa. Tobeta masolo formule 7, mais lelo oyo il faudrait toloba yango. C'est vrai, na namonaki kutu deux artistes musiciens d'ailleurs, napesi bango mbote, J6 Abdallah na Elouise ya El Fantastico. Basali bavideo, base plaindre, babi tozalaki na biso awa, Elouise nani, J6 abai, tovandaki na biso na TikTok awa, biso na biso via ye adéloger biso, tozoyeba so se donc oleka boye, ye ozonga boye, ye ekomi sikoyo faut tokomolinga boule moko boye, tolingela vie boule. Au fait, même pour les jeunes, c'est un plaisir de voir que Fally, na au moins que nga nayeba te na information à ma possession, il n'a jamais lancé officiellement challenge mo na TikTok. Mais du fait que abimisaki album, bino boalaki te, mais na nsima les gens se sont accaparés album, babandi ba challenge et tout ça là. Cette position ya placement ya musique ya Fally dans la société congolaise lelo oyo, c'est vrai, après plusieurs années, après ba album, ba chanson à succès, eza mbala liboso te. Mais cette facilitation ya placement, d'autant plus que boza te, biso mpe tosali promotion te, ça on doit l'admettre, mais yango moko es'impose. Toloba eza reposé na nini? Na mélodie oyo Fally utiliser beaucoup plus tour oyo, to na texte ya proximité oyo asaleli, to eza nini? Parce que bon, nga quelques chansons déjà na réussi koyoka, nayoki mpe batexte mpe mosusu eza mpe scientifique, eza na bamaloba moko mpe compliqué, neti nzembo moko boye abaki nakoma abonné ya fibroscopie. Fibroscopie. Ça m'a poussé Wana nakoluka Mayday. nayeba so ezali na Mayday, nakoluka nayeba so eza nini. Je l'admets en public, natikala koyeba yango te. Donc eza mpe si facile te. Mais lelo toloba, c'est dû à quoi ces rapprochements rapides ya musique oyo bosaleli na Fally na studio na kati ya société congolaise, nde yo ozo observe? Bon, après, il faut, excusez, so tozongi baannée passée, tomonaki Aigle na alobaki bagoût na bafanatike na ye, bagoût na ya bafanatike eza bachoix na ye. Bachoix na ye eza bagoût ya bafanatike. C'est quelqu'un, naloba yango, je pense, du jour au jour, mama bele naloba, bato basilikelanga, bato basilikelanga, bafinganga wana. Basilikela ndambo. Makasi. Bapesanga kaka raison. Et puis nango mpona mpena keno bato bakomopesanga sikoyo raison ke ah, jo oyo aza na ye zoba, me naki bozoba na ye ondima makambo mayele ezali nando bake. Fally Ipupa aza challenger, c'est quelqu'un qui explore, asignaka barisque moko mpona gane mpe ya bato ebele. So mpona bachallenge wana ezali produit oyo Fally Ipupa proposer bato na ye, ayebi bagoût, ayebi comment toucher le cœur, c'est-à-dire aza na loboko moko eza invisible, ekota na motema moto, esimba na nzoto ya moto, esimba esika mpasi eza. Ayebi ke oyo bauti olarguer ye akozala na besoin Mayday, ayebi ke oyo aza alingi baje te na bolingo oyo aza na besoin bakalos onga na bonanga makambo patri o mobali aluka baproblème, mwasi abise te nasupportaka te bakarano. Ayebi ke moto wana bato balalaka te na babutu, baza banani, banoctambile. Toyebisa bango, mibali botika, mibali to basi botika kokomisa baninga banoctambile. Ayebi ke à un moment donné, jo to momi akomimona tellement prêtresse, ayebi kaka oyo na gara ye akozala wana na konyokola ye na kosala ye ndenge alingi, akozala na kozelanga afela bango ba sl soki oze ozonga un jour, walai bilai okozwa yala bai. Ayebi bagwa bato yango monaka no, c'est-à-dire communication na ye na motema basere ya batonto, bamama eza facile. Donc en bref, c'est un talent pur pur oyo nozeka talent papa eloko mosusu te. C'est-à-dire faut koma na niveau wana, faut na niveau ya talent moko boye, ya bamayele moko boye, akomaki no nakopropose bato ne, parce que comme mpeza yango, quand tu veux proposer un album, il faut ozala mpe na ba les atouts, faut ozala na batube, ozala mpe na keno ndenge ezobima, parce que banzembo, nzembo ekozalaka nzembo, mais nzembo eleka mpe nzembo mosusu. Tokuti déjà na contrôle ezalaki deya likolo makasi, mais ce que faut ramener bato banzembo lokola ba Alliance Abeda Show. Soki nzembo wana nga monaka so nakumba, na koyoka yango, yango nayoka yango kaka na voiture, namona neti naokendaki nkole. Sikoyo oza na mare pembeni, suki epanza na ye na mopepe. C'est-à-dire osali na scénario nango. Na donc oyo na scénario ti omoni TikTok etomboki ndenge wana, eza moto na moto aza na eteni na ye. Frère, nakoso te, na mboka tous les jours bato balela mama bolingo, mais bazanga nde maloba oyo bakolelela bolingo. Na mboka tous les jours bato balelaka bolingo, bolingo nyoka bato fort. Yoka titi, baboîte eza baboîte de nuit, biso oza bamasa basala baboîte nuit tous les jours, baotindelo banotification, faut ke boîte ese moto noma akoke boîte tous les jours, mpo bango basalaka tous les jours. Sikoyo na kati ya boîte anti basala tous les jours, mpo bato bayaka mpe tous les jours. Sikoyo bato wana bakolo na bango baya na besoin na bango na bambetu, baza besoin bango na table balia ensemble, baozala te. Mais na ndako neta mosu atikaka mpe nyonso, mais esuffire te, parce que présence ya moto eleki mama ebele. Parce que fallait baproblème wana tout, ayebi baproblème wana, bato nyonso bana baproblème, mais maloba kolelela nde ezalaki te. Donc ye amemeli bango. Neta biso to baproblème, mais maloba kolela ezangaki. Oh chéri na nga, bando okenda tikaka na liputa moko, bato basi baloba yango babi ah. Oyo maloba mosusu ozolela eza sika te, ezo affecte ata moto asala problème te, po eleleli mosusu po eaffecte moto asala likambo, po akitisa ata to ya kanda, mpo so ozolela kaka Nzambe apambola oyo okei, ah, nayokango trop. Mais soko mpena nakoma ko vivre vie na nga caché, osiko ozaka bato mpena keno mabele basalanga mabe trop, mais moyen naloba so ya te, po donc ekomi loko mwa habitude. Sikoyo afayebisa bato nakoma ko vivre vie na nga caché, po réputation nanga ekoma suye, nakoma passe même basemaine sule, po bolingo selwe nanga Adolphe Okelo nanga. Mayday, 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 pardon, boyoka mawa ye. Ah, mama, ma vie toujours compliquée, surtout partie compliquée oh. Oula, mère à 60 ans, c'est compliqué ni azolela. Mère wana nazoyeba te. Wana 60 ans compliqué, vie est comme si compliqué nani. Donc ye eza lokola bouti opioche baproblème to kuta. Ntango otala bana na ye, abi obana baproblème. Vrai makambo. Te. Ah, basouvenir. Obana oyo naza bango na baproblème. Bana bango batata bango basala. Basala ya minene. Ça il faut qu'il y ait des artistes comme ça. Il sort une chanson, il sort des chansons, chacun azozo eteni na ye. Non, yo na ba patron loko ba Adolphe Mutu Bachila Mwina asuka na chance. Ah oui, c'est-à-dire presque tout. Wana na mbongo. Et puis ba yimelo banzembo bien boye. Et puis la ndenge so Nzambe abisi, soki Nzambe abisi, bon, to mwasi na exiger na mbongo na o, il faut qu'il naka na poche artiste moko mpona ne. C'est pour ça que mwasi akaba na chila mwa exiger. Ndenge oza boye, famille na biso tobi boye na mbongo na yo. Bon, tobi ke olingo kweya, otika so na mbongo mingi te, exemple, atika so na mbongo mingi te, na mbongo no oyo tika nango lokola olinga bayembo, faut ka bayembo na artiste moko mpona calcul ekoka okokende so wapi. Non, en tout cas, coup de chapeau à l'artiste Fally Ipupa mpona ba genre ba album ya boye. Soki je t'aime, je t'aime de tout mon cœur. I love you. Matirin. Ah, faut nzembo je t'aime wana. Suka na nkunga ya Matirin Chananga, napesi yo mbote, Aigle Rouge, le professeur. Omoni tono osolola mbongo no ebele opesaki, omoni. Mat Matirin. Donc moi regrette mbongo na yo eza tokomi so na posa susu. Faut mosusu. Akoma na posa bayembe susu. Aigle Rouge. Nde na boîte à Lubumbashi. Hymne national. Je t'aime. Ya lokola wenze mobimba babenganga, bainvite nga même na wenze. Yango nayebisaki bango na kotala le 27 janvier, le jour de mon anniversaire, na fête na wenze sur invitation ya bamaster tout, bandeko tout ya Braza boinvite nga mpona bayebisanga ya komona honorable ndenge ezosala. Nayebisi yo, napesi ye mbote, honorable Romi oyo double fois eli. Honorable, napesi honorable, nabengoka tosala nde toyokalaki. Honorable Romi oyo baki ambasi, appelle moi na Brazzaville kuna ya mpe mboka. Gay Mamadou, la bière de très très luxe. Gay Mamadou, la bière luxe, te nga azala très très luxe. Nzembo wana, honorable, donc ndenge eza boye, ekopesa honorable Romi oyo bamandat ata 5 fois. Donc chaque fois so élection eye, aza so na besoin aza campagne te, eza batia kaka nzembo wana, bato bavote vika, azalaka mpe motu moko bien. Donc honorable Romi oyo, soki élection ye, kosala su campagne te, oluki kaka bafiche accompagné na nzembo na yo. Donc album oyo nayebi te quoi. La première chanson que j'avais alire mpe makambo ekende, bato ebele baosazarde su te. Abi question napesa koto 10 000, bayembanga vumela kokisanga kaka 50 000, fala yembanga ali makambo ndeke boye. Bakangisa malema. Bato ebele baza so bathéâtre wana te ke akende abimisi koto 3 000, bayembinga koto 2 000, akende yembanga. Après asali calcul, esali 35 000 ekoki, mais banzembo ebiyebani te. Bato baza so bagere te, bakoma mpenake tika nakangisa ngo mpona motu moko. Mpona exemple nyonso, bamasa Choisi Matata ero baoloba nini? Choisi Matata, exemple, soko Choisi Matata mpe bamasa nde bayembaka bango ero baloba nini? Neti bamasa lipasa bambongo. Oh, Djogo, suka na chant. Mon bébé, je te jure que pas c'est comme exagéré. Nazokoka te, yango nasengi ya bando babwale mpe minyoko na ngai ezopersiste. Motema na bikodonozo. Bato babi 2023. Ekolanga wapi, okomi neti nco. Otika biloko wana. Œil pour œil, dent pour dent, la loi du talion. Nakokoka te, nakokoka te, motema na bikodonozo oyo ekola neti nzembo oyo. Soki bamasa neti ya lipasa bambongo to bato bazalaka nde na baAfrique du Sud wana, eko bakoloba nde neti nini? Bakoyebisaka osalaka ndenge nini po bayembo boye, po yaka bongo bata mbongo basala baconcurrence. Bokoti biso so na boîte, babata mbongo, bakobeta banzembo na biso, ekota bambongo, balingi so badepasa pampamba te. Fali tozozela osala album, balingi so baja pampamba to bapesi mbongo mo nzembo ezobala te, ekendaki bezongi boye. Alors, la toute première chanson que j'avais écoutée dans cet album, c'était la mélodie, il y a, je crois, Mario. Ça Lady Di. Lady Di, voilà. Une chanson dédiée aux femmes battantes, ba momio ba ebo lukambongo ya solo ba na vision na détermination. Bazalaka sikoyo bato bato bayemba bango. Yo monaka TikTok wana ekopema su te. Et puis que bah se retrouver, en tout cas j'en connais beaucoup, ba bakomisa bango moni baso babundaka balukaka, bakomisa bango bafille neti ya bacope. Omona mwa fille mwa azobunda na vie na yeke, mwa dube asomba mwa ketch, ateki, bakomisa na mwa de ketch, asomi mwa babiloko na toilette, ake mwa zando, atanda mwa mesana. Bafille nango baza ebele, bamibali bablessa bango, batikala na bana, babokola bana bongo, asala mwa terrasse na ye. Alors il y a beaucoup de gens, mibali ebele bayaka ko ntango mpo mwasi atekaka na bar to mpo mwasi wana atekaka na boutique moko boye, mibali bayaka koabuser sur bango, bamona neti fille moko facile parce que aosala eloko moko boye. Or bafille ebele bacomprena ke ndenge bameka banoyemba mibali ya lelo basalaka te, soki olandi kaka salaire ya leta, okoya kobamba liputa chinois. Nzembo wana bamère banoyemba kala, bafille batantine ebele, bafille ebele. Napesi mpe Fanny Touze, moment social, bafille batante bango wana, famille Touze, Olga la Diva Mbumi depuis Angola, Kabelo ntina talon ntina semel, bafille batante bango wana, ba Muna Swag na Paris, voilà, bafille batante, balora Molunda depuis Paname, bafille yango baza ebele. Sikoyo bakomi mwa délaissé, efali bafali kaka bazala ayesa bango te. Courage à vous les femmes battantes, même sous banini, elles sont là. Bafille baboya kongosa. Bango linga kongosa te, bafille bazwaka balukaka mbongo ana tan kongosa te, ana tan songisongi te, osala songisongi akende ngo wapi? Comment Fally parvient à adapter sa musique utilisant la vieillerie nde tolobaka lelo? Parce que c'était parmi bato baindexaki mwa mingi na musique na biso, musique na ye. Est ce que Fally lelo so bapesi ye mélodie ya kala? Akoka koyemba ngo, ye aza na ba musique, la musique facile oyo bosala lelo lelo, mais prendre surtout remonter la musique de Luambo, déjà salaka ngo message. Lelo oyo tozongi so na musique de Luambo parce que Mario, c'est aussi la musique de Luambo. Oui. Asali yango le Didi. Cette adaptation, moi rythmique et comme moi et Mati, mais après tout le monde, c'est tout le monde. On a découvert quel album oyo na nzembo wana. Bah tout, dans mon cercle, j'aime ce qui tout ça là. J'ai vraiment découvert l'album na yango et après j'ai compris J'aime un ennemi qui est un traître. Qui est un traître. Et moi je n'aime pas les Congos. Ça en fait sans moi tout ça là. C'est-à-dire Au Congo ça bato songi songi. Yeah. Na Cameroun, nayebi wana. Cameroun balobaka Congo ça, na biso tolobaka soki songo tobo. Bamboka mboka baya na mwa ndenge nango balobaka, donc Bacamerounais ba Bakongo ça. Et aujourd'hui, voir Fally Ipupa adapter bongo, c'est aussi une manière pour lui de prouver à la face du monde qu'il y a kaka na musique, tout ça kaka pour servir le lobby, bato bazo se retrouver dans la situation wana. Et puis nazonga mokie, c'est pour cela mon qu'il fallait azaka après t'as gagné. C'est-à-dire parler de Congo ça, c'est faire un clin d'œil au Camerounais. Vite fait en passant, c'est faire un clin d'œil. Bon, bah, eh, tant que bon ba enviaka lingala, eza plus belle langue du monde. Et qui va obeta lisolo ya Congo ça na bango, vous voyez un peu ce que ça fait, ce que ça donne. Ouais, bato batimba ba comprendre, noko oyo prêtre. Omoni ba musicien, à part ka mauvaise foi ya biso ba Congolais, motema mabe. Wana eza biso, c'est naturel quoi. Yaka neti olati elamba boye, olati mpe motema mabe. Ba musicien mpe na ba chanteur, ba musicien ya Congo. Quand je dis musicien, ça dit je parle des instrumentistes, surtout les gens qui touchent des instruments. Na ba chanteur oyo aza mpena musicien solo, ayebi perfection, oyo ayebi valeur ya art. Musicien moko akovanda te atraité Fally de moindre, neti motu moko akoyemba banini babona, parce que Fally ya Quartier Latin na Fally lelo, osenti univers efungwami, perfection moko ya maseki te. Kolonga dia de quitter de la rumba, kokende kokota na musique urbaine ya forme wana ya batoko, soki ozala wana disque d'or, eza mama na challenge, eza faut ozala na talent, il faut ozala oyebi eloko olingi. Alakisa biso diake style to akoyemba. Soki neti nzembo na biso tozonga na Lady Di, soki nzembo lokola ya mare Bafana, c'est vraiment de la rumba mpenza oyo ya baodemba wana mpena misoso konso comprendre, eza odemba, ezalaki Fally kaka. Omoni, c'est quelqu'un qui a la perfection makasi. Nzembo lokola Lady Di wana, osentir que c'est du Mario. Mais lelo, je vous dis, nzembo wana succès ezango en Afrique, ondima te. Mais il y a des gens qui sait même pas que il y a musique moko existaki déjà. Déjà. Ou même so otali na CD, mpona CD na voiture, omona les droits ils ont revenir mpe ils ont même mentionné na CD. Ah, oui, ça, c'est une très musique, bonne. Les droits musique ils ont revenir na vie na biso Franco, bien que aza na bomoi te, mais il y a sa famille, ezali ba droit. Okaki kombo mwana mpe na Oui, mongo voisin nanga aza quelque part, c'est mon voisin, mon vieux voisin. Donc ba droit ils ont revenir na bango, mais bato ebele baoyeba pe te. Les anciens bayebi ke oh, ça c'est une musique qu'on a déjà écouté chez les Congolais là-bas, même bakobosana kombo, bayebi kombo quand peut-être Franco azali déjà kombo monene, mais bajeune ya lelo bayebi makambo wana te. Même awa mpe bajeune. Bajeune ebele bayebi te que c'est du Franco, tout ça. Omona, c'est-à-dire c'est bon de prendre, de reproduire une musique ancienne, maintenant touche à lelo eleki bien ke moto moko ozoyembaka lokwa bayemba kala te te. Wana osali eloko te, wana osali eloko te, parce que makambo wana bato ya the best baosala yango, bato ya bakosakosa baosala yango kaka bongo. Babeta baorchestre. Baosala makambo wana ke nzembo ya moto bareproduire yango ndenge ezalaka. Non, un artiste, quand tu reproduis nzembo ya moto, il faut omema touche ya kilelo, parce qu'il faut osala yango ya journée, ometa yango ya jour. Omoni musique wana ekoma jour, mpo motu moko bule kozwa musique wana oyemba yango so lelo ndenge ayembi Lady Di wana. Ah, tika papa, c'est quelqu'un oyo aza guide pena ya vrai, ya solo. Fally aujourd'hui, vrai guide. Donc moto akopanga na type oyo aza bosseur ya maseki te. Donc wana kutela yango na match te, ezaka que c'est un talent, eza moto ayebi, aperfectionnaka, ayebi ke non, topesala mpe torendaka mpe hommage. Façon ya rendre hommage na bagrand oyo basala histoire ya musique ya Congo, façon ya korendaka bango hommage eza baforme boye. Ezaka tovandi ondo oloba oke biso na mboka oyo papa te. Façon ya korendre bango hommage ya bien eza ozwi eloko na ye, opesi yango na niveau mosusu, omemi yango na niveau mosusu. Lobi ta mosusu akozwaka eloko ya papa King Kester, lobi okuna ta mosusu akozwaka eloko ya je sais pas artiste nini. Mais après, je ne sais pas trop, j'ai comme l'impression que Fally est beaucoup plus dans les Luambo et autres. Soki nzembo. Mpona nini kaka ngai yo Lwambo mpe kaka. Mais bongo kaka te yaka tobina. Ah, mama Wenge. Ouais, Wenge. Voilà. Mais sikoyo beaucoup plus neti biloko oyo ya asala ba reprise. Ah mais kuna pe mélodie afanda makasi ya obiki OK Jazz. OK Il est Jazz. beaucoup plus dans OK. OK Jazz ndako ya mélodie komeka te. OK Jazz ali pena chambre ya mélodie. Bato balinga mélodie. Ah OK Jazz ya chambre ya mélodie. OK Jazz ya chambre ya mélodie. Okaka kitaka bang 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 bang. Pekele mbede yoka guitare wana kaka sozoka ngo donc sans musique déjà moto akobina. OK Jazz eza vraiment ndako ya mélodie je pense. Et aosala yango te mpo aosala bato mosusu te, basala mpe deja bato mosusu, mais mpo na nga mpe naomonaki OK Jazz ya place mo mpena yaka mpena mélodie yaka makasi mpe aoke kote kuna eza mabe te. Très bien. Et surtout oremarque que na OK Jazz ba mitu mpenza OK Jazz baza su te na bomoi. Grand prêtre Franco, Papa Lutumba, Bave Joski, Papa Ndombe, ba prêtre mpena basala musique ya ebele baza te. Façon mpe to bazongaka na bamémoire ya bacongolais eza mpe yango wana, parce qu'il faut ozongisaka bango na mémoire ya bacongolais, c'est important. Voilà. Très bien. Alors, nous tendons tout doucement vers la fin de cette émission. Mais Ambassi Bourgeois Lelo, il quand même fallu pour pas qu'on les veille ou pas aujourd'hui, avoir tout ce qu'il est en train de réaliser en Afrique, tout comme à l'extérieur, et Afrique na biso, ça reste une très bonne image pour la musique congolaise et la musique africaine d'une manière générale, parce que quand ça parle de Fally Ipupa, c'est un artiste francophone. Donc, bazwaka ye lokola moto azo représenter tout un continent. Mais je sais pas, ba fake news, to, les actualités pas trop propres autour de Fally. Ngai, hein, ça c'est vraiment un avis personnel. Je commence à me dire déjà que biloko et quoi peine ko permettre à ce que tout taché peut-être drap ya pembe. Tantôt ça nous parle de B52 contre un chroniqueur, je sais pas moi ce qui mutu moko a porté parole. De l'autre côté, ça parle d'une chroniqueuse avec Fally en Côte d'Ivoire. Comment faire pour, s'il faudrait, batoto mitu na ba question ya libanda, pour éviter ce genre de choses na image ya Fally? Non, ça dure. J'ai une vidéo batindelenga, il y a un Camerounais qui parle ndenge Congolais aza méchant ya Fally. Il y a également une vidéo ya Makoso qui est ivoirien. Voilà, c'est-à-dire c'est malheureux. C'est malheureux. Et ngai nayebi ki bato baza la base ya makambo to ya peka ba artiste congolais. Oui. J'ai compris que bato baza na langage, baza à la base ya makambo oyo eza peka ba artiste congolais. Mais Thierry Mombaya, moi je sais bato baloba oyo oza moto ya Fally. Mais namona nono vidéo moko te, to émission moko te na acharnement na musicien moko boye. Ki namona ke non, na ndenge mabe te, Thierry Mombaya. Bon, baloko bazwaka moto ya Fally, vidéo moko bazo s'acharner na artiste moko ya Congo. Parce que tokozala na ba parti na moi pas eza nini. Okozala na ba, oza allié na parti na moko boye. Mais sache-le bien, esika liberté ne suki ya ndeko mosusu mpe ebandi. Biso sikoyo nde makambo eko mokendele, ça commence à faire peur. Bon, nga naka toujours na deux volets makambo. Côté moi na danger trop te. Parce que on remarque bato na tout. Parce que même ba artiste oyo bato kingandi bazwa kofingelela bango bato. Bazwa lelo ko cajoler bango bayesa bango ki boza danger pour à détriment ya artiste mosusu. Ba mituna 3 à 4 ans passé bazalaka banani po bazalaka na kingo bana osala nini. Tout ça, c'est parce que hier ils étaient des fanatiques de Fally. Ba sona tout na ba tout ça même ti lelo. Tout ça kaka bo vidéo ko bimani na ba ndako na ba voiture na ba yoka kaka Fally. Et puis ba yoka Fally ba ofinga siko bato ba soutenir. Yango mona ke bo vanda clique bo soutenir artiste. Artiste so OK ka liboso te mais ah nazala bato nyonso ba fingela nga bato mais nde na avancer kaka te. Parce que ba vrai te. En fait, ezaka lokola nani petit nanga killer asala. Natanga ta komone lo nabi esale bien. Azaki na ye azana nga chaque jour at. Azana nga tous les jours awa, tu sentinelle na biso yebi. Tozala na yawa do yekuti nga pesa nga ba piste mususu ba dinga na yebi te. Killer qui laisse. Un jour quand même je cite ton nom. Nabi ko pesa kani sala 50 émission na yebi. Mais à un moment donné a décidé ka habiter papa. Kozala makama Fally naza trop dans l'ombre. Il faut na ki à côté et puis sanga lumière. Il faut te lo aza poto. Mais en vrai c'est un warrior. Il y a ma bé kutu do ya ma bé. Donc pembeni na ye soki ata artiste ozwi ye ok place te po aza na eloko apeso ya danger te. Aza na eloko moko azo ebunda contre ye moko. Ba bato babunda contre ye moko. Donc, Fally, attention, na gabi. Papa, Fally azosala nzembo boye, omona aovanda na bato, alingi oyemba, olingi akangi yango nano. Pourquoi? Parce que azobundana contre ye moko. Kote mwana akabola yango ndenge wana. Tala, ah, basero nyonso baosilika silika lelo na batonto. Hier nga nazala kosola na bango te. Hier na kosola na yango, Ambasi oye émission te. Ambasi, vraiment boza na actualité. Hier j'étais avec eux. Siko heure wana, baartiste wana tout bazalaki kaka présent. Pourquoi bano soutenir bango te depuis heure wana? C'est-à-dire bato tout basala lelo, baosala yango mpo bakomi redevable ya bato mosusu, mais en contrepartie baza na choix te. Alors mabe nango ezaka parce que baza bavrai te. Motu fo moto asolo, fo tikala vrai. Oza na besoin ofinga kingandi te mpo kingandi alinga o bamakambo tout. C'est vrai que tellement influence ya Fally eza makasi eke so motu alobi mo eloko mwa fo mpona ye, etouche na bapeuple ya bamboka mosusu. Yango moni tosala badébat oyo. Mais motu moko akofinga na artiste moko vite fait oyo, eleka noka bongo. Tomonaka mpe ezalaka, tomonaka eleka noka bongo na ndenge mabe te, frère, eleka nango kaka bongo, esili. So makambo ezo impact parce que eza Fally, parce que so touché Fally, otouché Camerounais, otouché Ivoirien, otouché Gabonais, otouché Togolais, otouché Malien. Yango moni makambo ya badossier, bagere oyo ezwaka ampleur. Mais bato wana tozomona na biso baza bafani ya mabe oyo mo Aigle comprendre, ba bafani révolté. Yo kasi mwasi nini ya solo na Kinshasa lelo? Na mwasi ya solo azala na mwa 100 $. Mwasi ya solo ayebi nini basombaka, basalaka maquillage, ayebi ndenge nini basalaka pédicure, manicure. Mwasi mpena solo olingaka Fally te, oyo mwasi eza na Congo, eza na ndako moko sans Fally. Mwasi mpena ya solo, ye mwasi mpena ya solo oyoka misika Fally, toyoka misika bane. Soki oyoka misika bakotazo bo, bafille tout ya bien balingaka Fally. Fille tout amature, aza na éducation, oza avocate, balingaka Fally. Omoi le Didier na Fally bana milliardaire ta millionnaire. Yoka sa fille moko normal kaka boye, débrouillard te, otalaka na ONG ne moko kuna, akabela mapa te, millionnaire. Bazani wana basi ya bambongo, zani oyo bakiri boyo wana, mwasi ya mbongo. Ozomona ntango bayembeli nani, mwasi ya Rodrigue Ngeso, nani, Soraya Pembe. Soraya Pembe, basi ya solo ti yoka bakombo ya FIFA ala bwaka, omona basi ya solo. Yoka ntango mizika Fally, basi baya mpo concert ya Fally, oregretter poko bala avant. Mwasi solo mpena ya solo lelo boye, ata ozala journaliste, ozala na mwasi solo, okumisa Fally, tokumisa nani? Donc olingi généraliser yango pour dire? Qui veut dire que baza kaka bafanatique, kanda eza kaka mpo baza na Fally te. Oh, mais attendez, c'est pas tout le monde qui est censé être avec Fally, voilà. Non, ça dit pour moi eza kaka que Po azala na bato nyonso ndeni. Te, mopepe yango. C'est pas tout le monde, eza mpe impossible bato nyonso bazala na Fally. Kanda yango ebotamaka boye. Non, mais en fait, nga, et cette question nga, parce que ça commence attaché à l'image de l'artiste. Oaza congolais et ma bé on est C'est ça, tozosentir yango grave mpo eza Fally. Aza Fally, aza na bafani ya bamboka tu natangi, esala que likambo na ye ezozwa ampleur. Remarque, bato tu oyo bayaka koloba fo ya Fally, okomona baza na l'air moko ya méchanceté moko boye. Omona me moto azoloba likambo na neti ta rage moko boye, ezala point nini? Parce qu'il faut approuver moto aza oyo aza baa redevable wana que je travaille. Papa, parfois on arrive à l'air caché parce que tolinga biso makambo otanga bakomba bato te. Tu parles de notre sœur nani, Virginie. Ah, fan ya mabe, ah, sœur nanga te nde na oyo bayebi te na intérieur ekoinventele problème te. Tokomana na ye, tokomana, je sais combien elle m'appelait, elle me suppliait pour na émission, ndenge azalaka kosenga mpo basommaire na bango basalaka wana, tout ça. Bango tu wana, bacharlie Prince, bafani ya Fally. Nga biso komi poto na 2020, nalala pongi te kaka mpo nasala na téléphone, émission na téléphone, nalala pongi te. Ya yebi combien de fois il faut na ye émission na ye mpo bafani ya maseki te. Eloko osala nga siko mawa, ntango basala makambo nango oyi, pourquoi torépondre bango to toseka neti nga naseka? Mpo nayebi ke bazo faire souffrir nde bamusicien oyo bakokelanda. Et puis bamusicien mpe so baya bata solo, bayebi ke bajo baya bavrai te. Hier bazalaki wapi? Ndeni kaka lelo, bamakambo lelo kaka makambo ekomi bango. Tomonana bacharlie, bavirginie, bakiller, tozalaki na bango, nga azalaki na bango. Yango nalobaka ke bato ebele basala makambo, baleka par nga. Makambo nango lobola biki, bakosala baémission, bakobimisa kanda, me bayebi naza mpe na bamessage, tosola na bango na telefone nanga. On est avec hier, bango nde bazoyamba biso ti. Bango bango basolo émission. On est avec ba fan, ti lelo ba fan ya zéro. Na mituka mo babeta kaka Fally. Laisse-moi leur dévoiler. Babeta kaka Fally. Et puis bazala siko bana choix te, bakenda ko se plaindre partout. Ba mission peut to soutenir ata to mingi ba yambaka biso te. Baza ba fan, na dévoiler bango moi 10 000 lelo ba fan. Siko nga na kansa ba sala jeu mo boye. Ekoleka nango kaka vite fait parce que baoluka visibilité, tout ça, mais sikoyo nango omona te chango ekokota mwa motema mabe. Sikoyo façon ekomokendele, faut tokando revese bango. Sikoyo belela ndoki ntango mongongo eza nano eloba fe na so bayilo omoni ndoki belela bango tu wana bakoreproche Fally ndeti na nini, bakokóma na dimension ya kosona na Fally en quoi, bawelela nini? Musicien na chroniqueur bowelela nini? Un vrai musicien, soki chroniqueur moko oyo aza censé ateka culture ya mboka bien, azofina moto moko mpo na yo lobi mpo avandi so na kita yambi yo, faut bouler, il faut bouler. Baza ebele, ezali basouffra entre bango moko na ndako nde na motuka. Fally na Fally so mi libanda akangi elongi ko mikandakanda ndeti Fally ennemi na ye, tout ça. Bango tuna so wana kana toka exemple kaka Killer, il venait tout le temps ici awa. Killer Kiles titanga azwi décision, naza mpe na bato ayebisa bango mpo ayebisa mpe nga ke frère, en tout cas même ntango masa na biso ya mikilo nani oyo azalaki réalisateur ya chaîne Popol, azalaki nani, Congo Révolution. Ah, komona ekimi ngai kozonga. Masa na biso ekimi ngai, aza poto, bato bayebi, bato bama nayebi komona ekimi ngai, Michel Kombe. Michel Kombe. Michel Kombe, c'est bango babande kila bando osala no epa na ye, asala émission na ye ata 4 revie anozwa te, parce que c'est un frère à moi de longue date ya kala. Tolo bamaka mokala mpo bato bakasa neti bakosa biso, toyebi bango. Azalaka coach ya maneke ya agence na nga, akomi journaliste. Donc sadi bato na biso ya kala, toyebani ya mwa kala. To bayaka neti na te azomisa arrogance, akoloba trop, parce que moyen obebisa cope neti ye, moyen na bebisa cope neti azali na besoin ke poto lokola neti akende poto boye déjà, c'est bon. Sikoyo nako dévoiler na ngai esali oyo takomi na poto, moyen barefle mpe eza te. Na biso ka exemple neti ya témoin ye, ozo comprendre. Mais omona ntango aya te, azosala kanda mo kanda nango yango ya pamba, azosatisfaire kaka bato oyo bapesaka ye lar ke yo faut finga Fally. En vrai, c'est un fan. Nga je dormais pas qu'il ayaka awa, il connaît la maison, tout ça, émission ayebi très bien. Il faut abenga yo, apesa information comme so olalaki alosala chaîne moko ezobana te ti te yo faut kende osalaka na bamombaya, osalaka na ba, c'est moi ngambo nayebisa ye, salaka na bamombaya na ba Vincent po ozwa po dimat bayo comprendre ke non, bamombaya da bafanda, ba Vincent bafanda liso eza te, il faut natengama efuta ye, ozo comprendre. Petit na biso bakali émission liboso ya mamoto ezanga aosala ba Julia de Lizambo, bapesa même mbongo mpo apesanga bayambaka, mais lelo bapesa bango bagrand prêtre, bamofinga bato, akoma prêtre. Ozomona baleka panga yango, moni makambo ebeni alobaka te. Bakali émission na liboso ya vie tosala na Flat Hotel La Promesse, aosala pa Julia de Luxembourg, ayambanga ayamba ye, ayambanga plutôt. Omoni ba coup de pouce, ozo comprendre. Donc baza juge oyo ekongo osalama sikoyo na presse, il faut tobanda kodévoiler bango. Donc bakali moto liboso ayamba na vie na ye nga journaliste. Ah, yo oza journaliste, ah papa, bolo age boye ko yo moto omona bien te boye journaliste to baquestion ndeni. Je te jure, aye topesi ye makambo, lelo akoma prêtre, il faut asala émission na finga na ye biso, tokotala bango kaka boye. Killer kana na biso ba Charlie, pareil pareil, basere na biso Virginie, pareil. Po moto basere nanga Virginie, yo oza mama, omoni mama azalaka exemple. En plus yo oza mwasi obima na bamusicien trop, oza mwasi ya bamusicien, okosilikelaka bamusicien te, c'est-à-dire oyebi bamusicien baloka bamibali na yo. Respect na babeau frère quand même, respect na banoko bana na yo. Musicien mabe. Te, aza mutu oyo ye eza dia mutu abima ye asala ya ovanda kaka Équateur na coin awa, na ntango komba journée te na ndobeta bete na balabala ya musicien mpe kaka comprendre. Donc ye aza motu moko, il faut akenda bamusicien ndenge wana te, batiaka na motu na bango bamusicien oyo bango baosoutenir, bakolinga bango en vrai te, mpo bayebiki baya mpe bavrai te. Toyebi ke poto bato bakomi na besoin poto, poto eza mpe mpasi lelo. Mais non, après so osala mosala no bien, bakomi mona poto. Makambo wana omona nyonso wana eza kaka ligara ya compte nani? Fally. Elo bareprochaka Fally, eyebanaka te, eyebanaka te. Yo imagine bana aigle avandi na ki aigle aye balokolane na cercle na biso wana. Oimagine balangage ya ndenge wana. Et puis sikoyo bato balinga neti bacroire ngo ekoma ya solo. Bobosanaki moto wana, la même personne abeta masolo wana, ça fait so 5 ans afinga Fally pour rien. Makambo nyonso oloba bola Fally ezaka vrai. Oyo oloba na 2023 nde eza vrai. Ezalaki façon esi bango non faut to créer ndenge todimine succès. Album eleki makasi, formé 7 mpe bakanga yango te. Eloko yango mpe eleki nango biso nde tobeta lisolo nango. Mais lelo nalinga quand même faut kodévoiler bajara bacomportement ndenge wana. Ozo comprendre, bato wana tout bamosusu na kotanga bango prochainement, baza ebele. Ils sont passés par moi parce que na ba année wana, ntango mosusu toleka na YouTube, bango tout bazalaka te, bazalaka te na ba YouTube wana, bazalaka te. Surtout soki bane wana kala wana, ere wana baobenga YouTube eloko ya baaventurier, bagarçon wana tout, batonton wana tout, basere wana bazalaka te. Biso ozalaki déjà. Ils ont compris que non, oh, garçon batalaki déjà, so na beti na ye ekosala bien. Mais nous, on n'a pas changé de discours. Faut tofinga bato mpo bato bakoma otala biso mingi, tosala yango te. Donc bandeko ba bolingo, bosala mosala na bien, bosoutenir baartiste na bino nde bolingi. Mais ezala te ke soki olingi oyamba musicien mo, faut oyamba ye kaka, otuni kaka question moko afali dosongo, oyamba oloba dofoka eloko moko afali ebima na ndenge ya koyeba masolo oyo. Nayebi yango bele koleka bato ebele bakoma bajournaliste. Nayebi yango nga. J'ai pas commencé aujourd'hui quand même na makambo ya presse, j'ai pas commencé aujourd'hui. Ntango natangaka badedone ya ngumba, ntango baza na TV, badudu konku, papa na so, bapepi tongudi, ntango natanga les anciens wana, totiata basere na so, bahelene Kalema, bato wana tongo na ebele bazalaka te. Quand je cite les anciens, parce que toyebi ni. Donc basere na biso, conseil nakopesa ye, akoboma carrière na ye, asali mwa ntango na ye te mpona babêtise ya musique oyo. Eloko sikoyo esalanga mpasi te, tunaka biso sikoyo tozalaka na mpasi ya mwa éducation. Ozobangaka likambo osala boye, mama ya bino akoreproche yo, bana na yo bakomona me papa na biso bakoma olangwalangwa to nini to famille to nini environnement. Mais sikoyo bato nyonso makambo osala, bazalaka na bato bayebisaka bango te ke non, te, ça c'est pas pour toi, ça c'est eza éducation na biso te, famille na biso ezalaka boye te. Bazalaka na bato yango te parce que chéri, niveau internet na bino ekomeli te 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 te. Imagine sikoyo Fally aleka mpe na bachaîne ya bato yango to te, echange nini na carrière ya Fally? Et puis oremarke, basalaka mpe bavie ebele te, baza mpe na babone ebele te. Yo soutenir artiste aza na jeune ka Fally nini, ta chaîne na yo babone baomata te, parce que eloko ya motema mabe, Nzambe apambola yango te, eza na bénédiction te. Tozala bavrai chéri, oza na besoin oyo na tel artiste te mpo komisaka Fally, non, oza na besoin na te. À un moment donné, faut tout garder bavaleur, tout garder bamœurs na biso, mpo musique ngo mpe mosu ekosila nango, tosuka mpe musique esili. Après bato faut basoriente na makambo mosusu. Ntango bato basoriente na makambo mosusu, ndomona un jour pomona makambo to bato baosala lelo, baokanisa econtinue bongo. Tokosutuka ye moment donné, bakonzi bakwesi baordre danger. Bon, tosala ata mwa 2 ans, mwa 5 émission internet, esabiki buzoba doya nango na TV te, po wana bachantal Kaniembo otala omoni bakonzi bakoma. Donc topeta no 2 ans mwa internet, bajournaliste nyonso babotama botama internet bakufa, bakufa. Souffrance na bango makasi eza parce que baobunda contre bango moko. Oza des fans révolté kaka mpo aya oyo eza ata mwasi na osala osemula, oyemba kaka nakokanga motema ndenge nini ngai bibi. Mwasi yo olingaka no Fally te, mwasi no oyemba, bana no baoyemba. Sikoyo wana faut boma mwasi to faut boma bana, otia yango poison. Mwasi wana azomba mede osala ndeti nde. Voilà, c'était très important que nous essayons quand même de recevoir. Moi, ça, Charlie Poisson, il m'a m'aider. Makambo, comment est-ce que moi? Moi, ça, Charlie Poisson, il m'a m'aider. Non, mazali, bref. C'est quoi ça, la bon moment, mais. Ah, bon, faut pas que moi, c'est vraiment Moi, la Charlie Poisson, ayemba nini, ayemba bato bafali. Nga tosala émission. Aboma ye. Na bi na fila esinga ke bana bayebisaki baba warrior. Abi elongola yango eloko te. Baboma bana yango. Abi nga mpe nakenda kobeta na ekole mona tie micro we bana baoyemba banzembo nanga me yanga na ndako. So fala alati elamba batindeli nga photo. Po bango baba warrior fo basomba. C'est libre mwana kozala na liberté. Donc c'est-à-dire omoni mutu il faut sala makambo mpo un jour ereproche yo trop te. Eko reproche ata na mwa 2%. So osala makambo okomi koma bloqué yo moko okomi koma bloqué. Comprendre? Parce que na suppose amoni nde bafinga finga. Boso soko tokuta na nzela otya mutu na se to okima. Bobunda nde ekoma bobunda bunda. Omona donc ça dit babiloko wana tout faut tobanda kobongisa yango ero. Toza na besoin neti ngai nakoyaka te. Tout ce que bato wana te bainsulte basalaka ngai na kosala bango lokola revanche ofinga bango. Nakofinga bango te. C'est comme le respect à part musique bomoto ezali. Naza na bestime contre bango nakoya kofinga bango jamais. Mais à un moment donné c'est ça devient de trop. Donc on a oh motala ngai ah mais oyo ah yebi mofinga bato boye ah moko nde natangi boye nayebiki bakosilika mais eza vérité. Eza vérité ba ezali vérité. Bah, ils sont passés par moi. Quelqu'un non ils sont passés par moi. Ya makambo tosolola na bango oyo nana besoin na bango na télévision te. Tosolola makambo mais ebele fona bando piéger bango. Odévoiler déjà c'est fini. Tala kopiéger bango bakoyeba te. C'est fini okokapeka. Na kopiéger bango. Bele na kopiéger bango. Parce qu'il faut tobimisa motakala na bango na miso ya bato mpo bato balongwa na confusion. Il faut tobimisa motakala na bango nayebi qu'ils sont envoyés par des ministères baotinda bango. Mais tobimisa bango na miso ya bato. Tobimisa bango t'inquiète. Merci beaucoup Ambassi Bourgeois, merci à tous les abonnés, les non-abonnés également, vous étiez nombreux à nous suivre. Déjà, il faut préciser ici que nous avons reçu l'information comme quoi le 21 de ce mois, Bozala pour les concerts ratés à Angola. Comment est-ce que les choses se préparent pour Torom Nabisona Souka? Et puis après, voilà, ndeni terrain a préparé parce qu'il faut tout le bambou les Kasaki. Mais est-ce que Mboula paix ici en Angola? Est-ce que c'est parce qu'il y avait beaucoup de questions autour de ça? Je pense que on date le 20. Il y a le 21, Le 21. Batala ipe météo. Bazwaki ba précaution na météorologue tout bamoni ke voilà ils a journée moko ils a dérangé te. Et puis na match oyo Angola Luanda mobimba très motivé ba warrior à Luanda ba fanatique à Luanda très motivé déjà bazo bongisa terrain na ndenge mokete parce que présence à Aigle wana il faut changer ba données tout sous. Pour Angola ngo espace ya bien kobeta pona biso ezalaki stade wana. Pour ba warrior bakoka. C'est pour ça que ba warrior eza ya bangolais na ba congolais bazala kuna. So ba stade mosusu ekoka su te, il faut kaka kote kuna po tokoka biso tout tosala fête ensemble ba oyimba banzembo. Baza na baby bana chance mbula na pe sauver bango kaka. So mbula so mbula tobetaka bango bazwa médaille ndeni. Bango bayoka médaille te. Donc baza mpenza ba chance eza Angola eza mboka moko chance mboka ya Alain Visor akomi siko officiellement président ba warrior tout ya Luanda. Ya Alain Visor et puis mboka ba Michael Balombi Diza mibali na Angola. Angola mboka ba Gibson Biavanga mboka ba Baudric Mobondo Kabata ba Olga Diva Mbumi Kabelo Tina Talon mboka ba vie nanga Papi Matalatala Matos miroir mboka ba boss Okito Panda Shala ya uta Lukapa kiti wana yeko tata Lukapa tata na poto ambasi kende kuna na Rua Kinzi balongolo eloko donc merci mon vieux, bonne année boss Okito Panda Shala. Voilà, kitokos. Ozala wana. Mais on dirait le 14 tozala na Brazzaville. Ouais, le 14 na Brazzaville. Brazzaville. J'ose croire que est tombé à pic ba moment où on a déjà na Kinshasa pour nous à Brazzaville wana. Dieu voulant, on va passer ces petits moments ensemble. Ambassi Bourgeois, merci pour la disponibilité. Ouais, merci, merci. Merci les pharaons. Donc voilà. Na osaka ba warrior tout bazala peser, focus concentré za Formule 7. Bazo tana bango album na bango. Bazo tana consommer ba nzembo pour kala mingi te Aigle a fixé date ya présentation officielle ya disque. Il faut bato bayoka ngo live. Soki ba te tobeta présentation na stade. Ah te. Tobeta. Mais faut place moko bato nyonso bakoka. Mama ba stade na bino wana après. Mais bon, ils vont créer ba confusion. Bon, ata stade ya 20 mai kasi. Ya Martyr kuna botondisi débordement ça mais ce kaka. Bon, 24. Et toi éviter maman ba stade wana. Te ba tchonga la fin même billet ba tcheka $100 ka $100 pamba ka. Mais la fin mais siko. Donc bien c'est ça te. Mais un peu fort ba biso ba ba côté biso ba na mombele, biso ba na yolo, biso ba na ba tutu ba ba ya ba kauka côté nous ba base na ngeza toko. Biso ba petit peuple ba ça élève son mutu. Donc on est obligé de kanga mettre quasi son éminence ça biso ba $100 eza ekoka te. Donc to aoluka possibilité nini osala ata 2 jours par exemple. Donc moko ya VVIP, moko ya grand public. Pour nous présenter album, il a vraiment parce que succès album ils ont mérité jour monté Simbate. En tout cas Simbate. Simbate bon, merci beaucoup et puis base donc à Noctambile nzembo na yembi. Et puis que vocal bon na réservant pour la sous-commission. Ah ouais. Na Doc Jeff. Baka pe Doc Jeff na yembi kuna, ba yoka pe Zani. Zani. Na yembi kuna donc ba bonne année kaka na batutu balingaka biso na moni ani musolo ko la crème des crèmes depuis Paname. Bonne année na vie nango dilo mampuya na Bruxelles, Nelson B52 pe na Bela. Et bonne année na Didier Colson pe na Bela ouais. Na Mopia Pembe Chiron pe na Bela. Bonne année na Chuchu na Iradi na Lady Iradi na Belgique. Na Paris na moni Erjimbo le Camer, Yves Journet, Braddock, bana Sarcelles. Giscard Massa Massalogie, Venangai Evangel le Bouclier, Donato Kala, Célio Mukuna, Arnaud de Mukendi Cruz, Dartiro Star Matuza, Christian Kinoa, Christian Kinoa, Libano Togos, Gère de Canton Papa Jeris, Noli Sakou Sakwel, Peso Babo Nane frère, bonne année sous le président de Donné Kishiko Venanga. Bonne année, bon séjour na Dubaï, dans les citoyens du monde, là, Bouya, enfin garçon des disques, donc, Azodon, bonne année na Canada, na Hervé Lumeka, étoile Nkolo, étoile Nzambe, Hervé Lumeka, Kelly Charleston, Warrior, Général, Honorable Prince Tukuzu, États-Unis, na moni Christian Senga na Washington, na moni ve na JP Kalonji, Black Pop na Washington, Gary Iwele, G.I.V. Angana yo. Big Bro. Big Bro. Donc, bonne année na Ben Betoko depuis Washington, PKK, bonne année na Miko Dibois na Los Angeles, na président Godé Keba le Guide na Los Angeles. So kanginga tena lobaka bato. Bonne année na bonne année na C'est Franck. États-Unis na pesi mbote na Kevin, bonne année na Kevin Katumba l'Escobar na Houston. Pesa pe madame na yo Christelle Epi. Mbote belé Kevin Katumba l'Escobar. Bonne année pe na Junior Masangu Jimas 001. Podoka Kalunga Kalunga Podeka Podoka bâton de Moïse depuis Dallas. Dallas Mboka ba Jonas Paco le plus swag de tous les Américains. Mboka ba petit nanga Vicky Kibadi na Dallas. Mboka ya Faut comprendre qu'ambassade passe à séjour belé kuna. Eh passa mona na citoyen du monde. Donc na pesi na Mali na pesi l'espoir de la jeunesse malienne Ahmed Sekou Keïta béton armé. Donc na Mali na pesi na Côte d'Ivoire na moni les baptiseurs de la richesse le président Ahmed Gourmont. Le président Ahmed Gourmont, les baptiseurs de la richesse. Et puis, Warrior, nyonso ya Abidjan, na pesi mbote ya trop. Et bah, ya bamboka tout donc na Gabon, na pesi mbote na Jeff Goma, Goma Jeff. Amoni nde toyebaki Bernard Chamala. Pour Bernard Chamala, lelo asila te très très puissant kaka. Malgré moi ali mwaka. Mais na découvrir sur noko moko très makasi, on a Jeff Goma. La machine de luxe. Jeff Goma, la machine de luxe, très très puissant na ninga ba Gabon. Omona, biso zaka to boka mutu na lemba, mutu ya matete, ve na nani. Bon, ils ont fait ma bête. Merci beaucoup. Merci, c'était un très grand plaisir de t'avoir. Et on va jouer ça va sili qui faut. Là, on a retiré vos paroles sans hésiter. Sinon, bien de bonnes choses à tous. Na États-Unis, na PC. Bonne année, la famille, pardon. La famille, awa, na parlé donc na banana les prix Nobel de la joie Rodrigue Matende. Abala Aziz Aloko Samasa na un ami vaut 20 ba master na bango Rodrigue Matende. Petit na ngai pe Eldev Jujaman Devon Sparta Maso Muzikembo. Bonne année na bonne année na Ali Esalo leader. Bonne année na Elegantissimo, élégance qui quoi qui depuis Paris, petit na ngai élégance qui quoi qui Mikili Schengen. Bonne année pe na Nerai Kibungu Mandela son azangi pio na o pia nga sanction pour ya président na pesa nga ba sanction. OK. Nerai Kibungu Mandela Mandela na boy sanction. Hein? Junior Seke Grand Paris, Junior Balmous. Merci et bato to balingaka biso. Valérie Njibi, bonne année, bonne année na Nene Mabaya, taille olympique, sœur na nga Nene Mabaya, taille olympique. Merci beaucoup. Voilà, merci à Ambassi Bourgeois pour la disponibilité. Merci à Glody Messa qui a assuré la réalisation. Bien la bonne chose à tous. Je vois comme ça, en tout cas toute la team Toyeba Congo, Bams Joe, Sam Okito, Papa Lord Lucas Estrella Andrea, pourquoi pas Patrick Bawanga, les greffiers les plus frais. Bien la bonne chose à toi, toute la team AMTV, Topesi Binombo, Mirai Floriona, Tati Eric, les 001, la 00. Biso napesi sere ano oza ya sika na mbote oyo natongaki ntango nazalaki. Audience Kalonda, topesi yo mpe bambote ebele. Pourquoi pas penser à notre Bongo sere na biso mosusu wana? Adassa Kena également, bien Ah, la bonne chose Yazali, à toi. Toujours, toujours. Ça, Longwati. Te, toza biso toute l'équipe complète. Sinon, donc, voilà, Gary Ouele GI, on est ensemble. On se retrouve très prochainement. Sinon, portez-vous bien, bien les bonnes choses. Bye bye.